Ouais, shalom bana ya Nzambe, nga wa bino prophète Papier Kila, le vase de l'Éternel, oyo nalobaka butu na moi, l'homme du sang. Donc nazoyebisa bino, le 26 juin oyo, Veillée de puissance, de maturité et de grandeur. Na Saratola TV à partir ya 22h. Excellent enfant de Dieu, cher ministre, que la paix et l'amour du Seigneur soient votre partage. Congolais, Africains de diaspora. Soki oyebi kaka oza na makila, problème ya makila, bongama le 28 juin oyo na Saratola Télévision. Vous êtes tous invités à y prendre part. Le 26 juin oyo kaka na Saratola TV à partir ya 22h samedi, moto ekopela. Dans une grande veillée de puissance, de délivrance et de destruction des mauvaises alliances du sang. Kende partout ozali, somba jino ya rouge, jus kaka ya rouge na ndako na yo. Partout ozali, ntango nakobanda service, nakolakisa bino kaka ndenge kosala, nakosambela mpo na jus wana na mosika, omeli yango, vino echanger. Comme orateur, prophète Papi Ekila, le vase de l'Éternel, l'homme du moment, l'homme du sang. Restez branchés, connectés, connectés, branchés sur Sarah Tola TV. Que Yahweh vous bénisse. Amen, Amen, Amen. Sarah Tola décroche. Sarah Tola décroche. Décroche Sarah, décroche Sarah, Décroche. Décroche Sarah, décroche Sarah. Dimanche elamu na balandi nyonso ya Saratola TV. En tout cas, na ntongo ya lelo bozali bénis, bopambolami, mpo ete liloba ya Nzambe ezokɔta na bandako na bino, bozolamuka na Yesu, bozofongola journée na bino na Yesu. Encore une fois, bon dimanche à vous. En tout cas, un grand merci na bato nyonso tu oyo bokolanda biso na dimanche ya lelo. En tout cas, merci beaucoup na réalisateur na biso na nsima caméra, Gucci Sinda Papa Bio. En tout cas, un grand merci mpe na bana Nzambe nyonso tu oyo bozolanda émission oyo. Surtout bobosanaka te koliker mpe kopartager. Ndenge nayebisaki bino, tozali awa na prophète Papi Ekila oyo bongo akobandaka koleka mikolo na chaîne na biso mpona koédifier bana Nzambe. Et puis toza na message moko très important ya koannoncer bino. Na bandi yango avant émission mpo te ebandeli ya likambo nyonso tu nde ezalaka na mpifo. Ce 26 juin, ce samedi, toza na veillée spéciale en live chez Saratola TV. Bozala wana ebele, bobenga bandeko, bafamille, bopartager lien. Publicité déjà ezoleka wana. Tozala biso nyonso tu mpona kosunga oyo etali bongo alliance du sang oyo ezokanga biso mingi, surtout baafricain. En tout cas, merci beaucoup na bino nyonso tu wana. Ezalaki bongo votre Saratola, animatrice des émissions en ligne. Nakotisi déjà bainvité na nga na plateau. Buchi Sunda, fungola biso. Bonjour mosakoli. Ah, mbote mama Sora, eh, mama Saratola oyo, excuse biso, oyebi kaka tellement tozopambolama. Et puis na émission oyo bato ebele bazobika mpo bazobenga somo, tozozonga mpo ke tozobakisa kaka lipamboli na bana ya Nzambe. Boni santé, papa? Oui, mama Sara, nyonso eza kitoko kitoko mpenza. Nayebi ke ndenge yo moko ozomona kaka normal. Nasepeli komona o lisusu. Nayebi ke lelo omema biso lisusu na dimension ya likolo. Toke na ngambu kote oyo, namoni docteur, mais so na otala docteur, elobela yango makambo ebele parce que docteur, bonjour. Bonjour maman Saratola. Boni santé? Santé très bien, par la grâce de Dieu. En tout cas, nasepeli koyamba osusu lelo. Merci beaucoup. Bana Nzambe bakotala yo, koloba na bango nini? Bana Nzambe oyo bozolanda biso na Saratola TV, boyeba ete tomemeli bino message moko monene oyo ezoconcerne vie na bino. Ezali révélation oyo Nzambe apesi prophète Papier Kila, le vase de l'Éternel, l'homme du moment, tozobenga ye l'homme du sang, destruction de mauvaises alliances du sang. Alors toza na 15e édition. Na 15e édition na biso oyo, tozotambola partout, totambola na Ntango, tokotambola na Funa, na Lukunga, Kinshasa mobimba. Tokosala 3 sites. Site ya liboso, tokokita na Gemena numéro 15, na commune ya Kasavubu, référence station Bongolo. Deuxième site ekozala na stade de Martyr, date bokoyeba yango, tokocommuniquer. Et puis troisième site, mpona bandeko ya diaspora, Tokoya na Zénith de Paris koya koteya sango malamu oyo elongo na mosakoli na Nzambe, prophète Papier Ekila, la destruction de mauvaises alliances du sang. Merci beaucoup, docteur Patrick. Yambo tofungola mpenza émission na biso, na kopesa parole na yo, prophète Papier Ekila, pour que okamba biso. We nalingi na bazolanda biso na mokolo ya lelo, tokanga miso, tosambela. Nzambe, topesa merci na liboto bazolanda émission oyo. Tika ete bao bakoconnecter na biso na ebandeli ntina suka bapambolama, e motu nyonso akoconnecter abika bikamwa na nkombo na Yesu, amen. Amen. Voilà, merci beaucoup. Je crois bandeko bosepeli, bosengaki prophète Papi azonga, azonga. En tout cas, likambo ya makila ezolanda biso, ezokanga biso. Nayebi te soki ezalaka mpe na mai, mosakoli, mai mpe ezalaka makila kaka. Non, omoni, nga na prophète. Lelo naye na mambo nalakisa bino prophète aza nani. Mpe nyonso oyo nasalaka, prophète aza apôtre te. Prophète aza évangéliste te. Nde bisika différence ya makambo ezosalama yango wana. Biso nyonso tu toza basali ya Nzambe, mais chaque mosali na Nzambe aza na spécialité, eloko Nzambe abengeli ye. Neti badocteur, toza na docteur ya miso azali, toza na docteur ya makolo azali, docteur ya kingo azali, ya libumu mpe ya opération azali. Parce que eza na bato mosusu, ta mosusu amoni mikolo kote miso bato bazoya te, akomi ya libumu, okoboma bato ebele. Donc yango moni naexplikaka bato chaque fois, toza na 5 ministères. Toza na pasteur, apôtre, évangéliste, docteur, prophète. Nde eloko bato bayebaka te, na kati toza na 5 ministère. Siko eza na bato mosusu, okomona ye moko azwi 5 ministère, ekomi ya ye, ekomi désordre. Nzambe aza Nzambe ya désordre. Évangéliste, prophète. Makolongolo. Okomona moto mosusu azoba oka abenga nga apôtre, prophète, matete, kimbangiste na yo moko. Sikoyo juste yo oza na nzela nini? Neti ngai naza prophète Papi Ekila, le vase de l'Éternel, okosentir que eza normal. Mais oyo moto mosusu abengi ye prophète, apôtre, matete, masina, ngaba. Sikoyo juste yo oza nani? De faut ozala place moko mpona koembrouiller bana na Nzambe te. Sikoyo naye comprendre que eza na bato ebele, tellement batei bato parole trop, pas de démonstration, bakomi koprofiter wiki na ngamba baprophète. Lokola makambo eza malamu, bato bazobika banini, nga mpe soki nabikomisi prophète, bato bakoya, mpo amoniki apôtre ezosimba te. Nzoka azobosana ke me yana bato mosusu aprofetisaka mpe te, mais aza mpe prophète te, mais na église bato bazotonda. Mutu na mutu mosusu akozala te yo bato babongola motema, mosusu ate yo mpo bato babika, mosusu ate yo. Siko bato mosusu azozwa na makambo aza na expérience na yango te, akoti yango mpona kaka kimiso makasi. Donc mais nga naza prophète Papi Ekila. En tout cas, merci pour na mwa éclaircissement wana. Donc toza devant mosakoli et lelo mpe dimanche, nayebi te nini omemeli bana Nzambe oyo bakolanda biso si. Oui, nazosenga na bato nyonso bazolanda biso lelo, tozolobela makambo oyo tozolobela ya mai. Yango nde toye nango lelo. Donc thème na biso ya lelo, donc toza na 15e édition ya destruction de mauvaise alliance du sang. Sous thème nango eza mai, comme mais. Okay. Lelo mai wana naye na expliquer bato bazolanda nga, zala connecté, oyoka mai wana elingi eloba nini. Nalingi batangela biso na 2 Rois chapitre 2, 2 verset 19. Nalingi Gautier, hein? Gucci. Gucci atiela biso mpe na baverset, mpo bato batangaka, mpo ezalaka te alakisaka batémoignage. Non, naza mpe na badémonstration ya makambo nazoloba. Donc nga après koloba, faut démonstration, po ntango ozoteya Yesu, mama Sara, olobi ke Yesu atambolaki likolo ya mai, Yesu afungolaki miso ya Bartime, oyo Yesu asekiswaki Lazare. Ese Bartime aza lelo? Aza te. Lazare aza lelo te. Nani nini, Yesu mpe aotambola mpe likolo ya mai lelo te. Lelo te. Lelo Yesu efe atambola likolo ya vie na yo. Soki Lazare asekwa, yo nde Lazare lelo. Yesu mpe asekiswa makambo na yo. Soki omona moto atei yo Yesu afungolaki miso ya Bartime, ozobeta lisolo ya Israel, on dirait ozokoma mozo expliquer yango na Bible, non. Salelanga lokola Job. Salelanga lokola Job. Sikoyo ntango olobi salelanga lokola Bartime, moto yango Bartime moko aza wana na église, aza aveugle, azongi na naki aveugle. Sikoyo ntina ya parole yango eza nini? Eza nini? Po parole nyonso ebimaka, il faut ozala na démonstration. Amen. Nateyaki bino na Mateyo uti kolekaka te, ntango Nzambe amonaki mokili eza na lolenge te, atie parole, mpe parole epesi bilembo. Bilembo. Donc moto nyonso akotia yo parole de Dieu, il faut alakisa mpe bilembo ya parole de Dieu. Amen. Parole oyo ezanga puissance eza parole te, ekomi comédie. Comédie. Donc nalingi batangela biso na 2 Rois chapitre 2 verset 19, Dr Patrick. Natangi na kombo na Yesu Christ. Amen. Aha. Les gens de la ville dirent à Élisée. Bato ya mboka bayebisi Elisa boye. Voici le séjour de la ville est bon. Botala, mikolo ndenge tofandi na mboka awa ezali kitoko. Comme le voit mon Seigneur. Lolenge mpe yo mosali na Nzambe Elisa okomona. Mais les eaux sont mauvaises et le pays est stérile. Nzokande mai mazali mabe mpe mboka ekobota te. Oyoki makambo wana nde place problème ezali. C'est là où le bât blesse, là où il y a les problèmes. Lelo naloba mwa malembe mpo tokende no malamu. Aujourd'hui, j'essaie un peu de temporiser. Bible elobi boye. La Bible dit ceci. Mboka ezalaki na problème. Le pays avait un problème. Mais mpo bazwa solution, Mais pour qu'ils trouvent la solution, balobaki apôtre te. Ils n'ont pas cité le nom d'un apôtre, a diacre te. Pas à diacre. Bible elobi wana prophète. La Bible dit ici, c'est un prophète. Baluki prophète. Ils ont cherché un prophète. Prophète yango mpe azala prophète dede ya solo oyo aza na yoka. Baprophète misusu bakomi koleka kaka, azoleka na internet. Il faut tuna ye église oyo ezokaba bato eza wapi. Il y a beaucoup de prophètes qui passent par Internet, mais il faut les questionner. Tu diriges quelle église? Kozala te, kozala na pasteur ya internet kaka te, oyo aza kaka pasteur alekaka na internet, place adresse ne eyebani te, wana eza désordre. Baza Ne ebele. t'accroche pas à un pasteur seulement, un pasteur d'Internet. Et c'est un aventurier. Son endroit n'est pas Pasteur connu. prophète nyonso akolekana na ye, faut apesa adresse na ye bisika azokamba milimo. Tout prophète qui passe sur Internet, il faut qu'il te donne. Grand ekozala kaka na internet te. Oyo nga Nzambe alobaki nasala église te, nasambelaka mpona bato. Oh non, Dieu m'a dit de pas construire une église s'il n'y avait pas d'Internet alors. Wana eza badistraction. Ça, ce sont des personnes qui distraient le peuple. Bible elobi ntango na mboka bazwi problème, La Bible dit, quand il y a eu un problème dans la ville, bato balukaki mosakoli. Les gens ont cherché les prophètes. Ndeko na ngai, ntango ozoluka mosali ya Nzambe Bien aimé, quand tu cherches un prophète mpo apesa yo solution, pour qu'il te donne la solution, odouter na makambo azoyebi biso. Ne doute pas à toutes ses paroles. Peuple ya mboka wana Le peuple de cette bamonaki ville, elekeli bango. Ils ont vu que non, assez. Bakutani na prophète. Ils rencontrent les Mais prophètes. Prophète yamonaki te ke mboka eza mabe. Mais les prophètes n'avaient pas su que non, il y a un mal dans le pays. Eza na bato moko baza na baerreur grave. Il y a beaucoup de gens qui ont des erreurs graves. Yakanisi kaka ndenge na bino aza prophète. Ils pensent que non, quand le prophète se dit prophète, soki kaka abenga mbala moko, s'il appelle du coup le prophète, abandi koprophétise. Il commence à prophétiser. Non. Non, Eza na bato mosusu. Il y a d'autres personnes. Obengi nga sur place, Tu m'appelles maintenant. Ozwi prophétie. Là, directement, tu as ta prophétie. Eza na bato mosusu. Il y a d'autres personnes. Obengi nga, Tu m'appelles, okozela. Tu vas attendre. Nzambe aloba. Il faut que l'Éternel dise quelque chose. Aloba mpo ete ozwa Il faut délivrance. qu'il parle afin que tu aies ta Nga délivrance. naza prophète ya sepelisaka bato te. Je ne suis pas un prophète et un aventurier, non. Nga naza prophète oyo nazosala mosala ya Nzambe mpo bana na Nzambe Je babika. suis un prophète, je travaille pour Dieu pour que le peuple soit guéri. Prophète Élisée aye na mboka. Le prophète Élisée arrive dans le pays. Bayebisi eke toza na biso bien, mais On lui dit, nous sommes heureux ici, mais eza na bato ebele azolanda nga, mais akenda na ye poto, mais vie il y a beaucoup de gens. Tu es parti au septentrion, mais ça n'avance pas. Bobotami na famille wana, boza basi ya kitoko, mais Vous êtes né dans une famille, vous êtes de belles nanas, mais Mais Bible elobi bien. La Bible dit ceci. Bible elobi boye. La Bible dit ceci. Yango bakutani na prophète Élisée. Quand ils ont rencontré l'homme de Dieu, le prophète Élisée, Prophète Élisée atuni bango awa na mboka ndenge nini. Il leur questionne quel est le problème. Eza ndenge nga mpe okobenga na téléphone. C'est comme toi aussi, tu peux appeler le prophète par téléphone. Prophète, naza na problème. Prophète, j'ai des problèmes. Yo mpo biloko mosusu mpo obika, mpo loba. Il y a beaucoup de choses pour que tu reçoives la guérison. Il faut Kozela que tu te parles. koka ndenge nayebisa prophète amona. Il ne faut pas attendre que le prophète voie, non. Mais Élisée azalaki prophète. Élisée, il fut prophète. Mboka ezalaki na problème. Il y avait un problème dans le pays. Mais ntango aye, Mais quand il est venu, atuni bango, il leur pose la question. nini ezotungisa bino Qu'est-ce qui vous tourmente ici mpo bozala malamu? Pour que vous soyez en paix? Bato bayebisi ye, Ils ont bayebisi dit au prophète, na mboka oyo dans ces pays, eza nango bien, il y a tout. Mais eza na badifficulté. Mais il y a une difficulté. Mama Sara bako koyebi biso nyonso. On peut tout dire, Maman Mama Sarah. Sara asololaka bien. Elle parle bien avec les Mama gens. Sara asuka na journaliste. Elle est gentille, elle fait bien son travail. Mais seke nyonso ebebi. Cela veut dire la proposition principale est Yango nde tombée. biloko oza na yango. C'est ça les choses qui se trouvent dans Yango ton corps. ozose retrouve na kati ya ndako. Raison pour laquelle tu te retrouves dans la Ndako maison. wana eza mal à l'aise, pourquoi? Pourquoi il y a des problèmes dans cette maison? Oui, oza nano osalaka noki ndumba te. Oui, tu n'es pas pite. Oza na mpe na problème te. Tu n'as pas de problème avec les gens. Mais impolitesse. Impolitesse 0, 0, Na ndako ya 0. libala Ah, eza malédiction. C'est une malédiction. Mais Bible ezoloba bien. La Bible dit ceci. Mboka ezalaki malamu. Le pays était bon. Mais batie mot ya mais. Mais on a utilisé la conjonction mais. Na vie ya mutu mpe na nyonso ya mutu, soki babimisi mot ya mais. Dans la vie d'une personne, si on conjugue seulement la conjonction mais, nyonso eza ya kobeba. Cela veut dire la proposition principale est tombée. Mpo ozwa solution. Pour que tu trouves la solution, olongwa na biloko ya ba mais wana. Que tu quittes dans cet état-là de mais. Okutana kaka na mosakoli. Il faut que tu rencontres le prophète. Mboka ezalaki na problème. Le pays avait un problème. Balobi mpo likambo esila. Pour qu'on ait une solution adéquate, tobenga prophète. Il faut qu'on arrive à appeler le prophète. Ye nde nza asololaka na Nzambe. C'est lui qui parle avec Dieu. Ye nde Nzambe ayebisaka. C'est Dieu qui parle à travers de cette personne. Akoki biso bisika nini makambo ezo. Il peut nous indiquer là où on peut avoir la solution. Akolakisa biso bisika tokozwa solution. Il peut nous indiquer là où on peut trouver la solution. Eza biloko ozovivre te. C'est ce que toi tu vis, n'est-ce pas? Malgré oza na Afrique du Sud. Même si tu es en Afrique du Sud. Malgré oza na Angola. En Angola. Malgré oza na Poto. Malgré tu vis au septentrion en Europe. Kinshasa. Tu es à Kinshasa ici. Malgré oza partout. Tu es de partout. Mais. La conjonction mais. Bakoyebi so balobi weekend na yo Poto. On dit va en Europe. Zwa na yo visa koma no mpe na Poto. Prends tout ça. Mais. Les billets, les visas. Mais. Zwa mokanda tondima yo. Ah, Vraiment. prends seulement les documents. Mais. Kende na yo Poto. Vas-y. Totiki yo kende. On te laisse, on te libère. Mais. Soki obali. Si tu trouves un bon mari. Toyebi te. Ah, c'est un problème. Kende na yo bisika ozokende. Va là où tu veux. Va là où esika ozali. Assis là. Mais. Mais. Okozala à l'aise te. Tu ne seras pas à l'aise. Yango ozoreka. Raison pour laquelle tu vois. Okomona mwasi avimi matama kitoko aza na. Tu vas voir une jolie nana. Na kati na ye aza na mais. Dans son ando, il a un mais. Okoremarquer oza na mais ndenge nini? Comment tu vas remarquer que non, tu as le Tala mais? ndenge ozwa no libala. Remarque la manière dont tu as trouvé le mariage. Mais tu n'as pas d'enfant. Okoremarquer oza na mais ndenge nini? Tu vas remarquer comment le mais réside en toi. Simbaka na yo mbongo. Ah, touche l'argent. Mais okosala nango eloko. Mais tu ne vas rien faire avec. Okoremarquer oza na mais ndenge Tu nini? vas remarquer comment le mais réside en toi. Okozwa no libala. Tu peux trouver un bon mari. Mais. Ndumbiti eza référence. Ah, l'impudicité du sang. Na continue. Voulez-vous que je continue? Ah, j'espère Continuez, papa. Mais. Monotonie te. Mais. Il n'y a pas de monotonie. Likambo ya mais. Chaque jour naza koya nazolakisa bato ke omoni un mosali ya Nzambe. Chaque jour j'apporte la nouveauté. Oyo Nzambe apesaka ba révélation. Quand Dieu lui donne des révélations. Omona makambo azoloba ezokota na ba vie ya bato. Tu vas voir que non, quand il dit des choses, ça entre. Makambo nazoloba awa. Des gens. Tout ce que je dis, tout ce que je dis. Maman moko ami retrouvé déjà. Il y a une dame qui se retrouve. Abala na ye mais. Papa moko ami retrouvé. Il y a un papa qui se retrouve. Ba mususu abali mais lokola abali te. Il se marie mais c'est comme s'il est célibataire. Asalaka mais lokola asalaka te. Il travaille, c'est comme s'il est un chômeur mais. Bible elobi bien. La Bible dit. Bayebisi prophète. Ils ont dit au prophète. Awa toza bien. Ici la ville est tellement bonne. Mais. Mais. Oza non en Afrique du Sud. Tu es en Afrique du Sud, en Angola. Mais. Au Brésil, mais. Ozovivre lokola moto alakisa. Tu rêves l'Afrique. Olotaka kaka eza bato mosusu omona alalaka na butu balobi moi règne na yo. Il dit la journée règne. Mais soki tokomi na butu. Quand on arrive la nuit. Butu na yo eza ya kobeta yo na bandoto kaka ozokumba biloko. La nuit des cauchemars, tu transportes les bagages. Butu ezalaka Tu viens ici en Afrique. Butu ezalaka mpo bato bapema. La nuit c'est pour du repos. Ya yo butu eza kaka bandoto kaka ya ba voyage. Mais ta nuit, misala, tu rêves des voyages. Tu manges la nuit. Tu retournes à l'endroit initial originel. Tu te vois avec les mecs là, les anciens mecs. Il y a beaucoup de gens qui peuvent te laisser. Fais tout la journée, mais la nuit. Un bon songe, maman Sarah. Dans ta vie, toi qui me suis, deux fois. Ça finit deux fois. Répété 3, 4 fois. Si tu vois que non, les songes se répètent 2, 3, 4 fois. Oza prisonnier. Cela veut dire que tu es un prisonnier. Il faut aider. Il faut qu'on t'aide. Moi tel que je suis là. De la même manière, je suis le papa Diego. Une fois. Si je fais un songe, je le vois une fois. Normal. Ah, je vois que non, c'est normal. Deuxième fois. Deux fois. C'est normal. 3, 4 fois. 3 fois, 4 fois. Téléphone. Je vais prendre mon téléphone. Allô. Allô, papa. Papa Diego. Papa Christian. Je te rêve beaucoup. Hein. 4 fois. Ça devient 4 fois. Ndoto ekomela bango place wana alotaka yango ekoma lokola répétition na kati ya vie na ye. Ça devient une référence. Tu rêves toujours, tu es en Afrique. Première fois, deuxième fois, troisième fois. Cependant, maintenant là, ozokota kaka, ozokaka na ndako ya baparents okola kala. Tu retournes sur le toit paternel, toi là, depuis que tu Nga grandis. Nasi na changé commune. J'ai déjà changé la commune. Nazongaka kaka na commune wana. Je retrouve toujours un ciel. Ese Abibwa. Lupango wana okotaka, oyebaka état d'âme nango. Dans cette parcelle-là que toi tu es entré, tu connais l'état Eya na d'âme mapango des mosusu propriétaires de la parcelle. batravaillaka balocataire. Il y a d'autres parcelles, on travaille des locataires. Osomona te okotaki, outaki na bambongo na yo, ntango okoti lupango moko boye par terre. Mawa. Tu n'as jamais vu, tu arrives dans une parcelle friquée. Tu sors là-bas, tu perds l'argent, les voitures, ainsi de Soki suite. biloko wana esalama na Afrique, bongo na Europe? Si ça se passe ici en Afrique, à combien plus forte raison en Europe? Nazoyebi soki Babiki ndoki ekatisaka mai te ba. Nana akosi yo. Qui t'a trompé ainsi? Oh, ngai naza na délivrance, nasali mutu. Moi, j'ai une délivrance. Mwana mwasi papa wana azalaka na Londres. J'ai fait la délivrance à une personne. Ce papa l'habite à Londres. Mais mutu azobima démon, papa azobima démon na nzoto ya mutu na Kisasa, kati ndeni. Le papa là parle dans le corps de la personne qui est délivrée. La personne, c'est comment il vient de Londres. Comment il a traversé. Baparents ebele na Njili awa bateka mapango, bana bakende Poto. Ntango bana bakomi na Poto, bakipaka bango te. Oyoka masolo teki babima na badouches na banjili kuna. Biloko kasaka masolo. Babimi na bakombi. Mama, kindoki, yoka neti kindoki ezalaka niveau par niveau. La sorcellerie a des niveaux, a des étapes, yoka neti a des dimensions. Soki oza na kindoki ya matembele, bato nyonso bandenge wana. Toi, tu penses que non, si tu as mangé la sorcellerie par gratana, Mama, eya na bato mosusu, soki kaka atelemi awa, il y a d'autres personnes, si c'était là, osola na ye, asa bimi na esprit, yo kanti osola na ye, misoka ye asa komaki na Canada. Tu penses que non, tu parles avec lui, mais il sort en esprit, il est Monde déjà au esprit Canada. Ezalaka na ba yo nde nzoto oyo nde mpe ezwa visa. Toi, ce corps demande le visa. Et puis batuna yo, bapesa ba corona o esprit. Tu vas faire des tests de corona. Test ya corona te. L'esprit n'a pas besoin de toutes ces choses-là. Ekopumana 2 minutes na L'esprit minute va oyo déjà quitter le corps, du coup, ça part là-bas, ça revient. Ekomaki na États-Unis mpe, ntango deya tosala émission, sekei. Ça arrive aux États-Unis, ça opère là-bas et puis ça Mama, retourne soki ici. Olingi okota na makambo oyo na bando koexpliquer ndenge nini esprit développaka, tozaka awa na kolakisa bino na bando ya chaque série na banini melo naye na makambo nazolobela, mais Au fait, babi mboka eza malamu. il dit la ville est tellement bonne. Naboka oki kobota mpe ata eloko ezobota. Il y a une forte stérilité ici. Moto aza na maloba ya mele kati na ye, Celui qui a des paroles de mai dans akoproduire sa vie, eloko te na vie na ye. Il ne va rien produire dans sa vie. Nyonso akosala ekotourner na rond point. Tout ce qu'il va faire va tournoyer. Ata olingi omata, okokita. Même si tu veux monter, tu vas descendre. Mpo na maloba batia likolo na yo, ezali ke okoavansaka te. Parce qu'il y a des paroles libérées contre toi, tu ne vas pas avancer. Mais nazoyebisa vérité. Mais je te dis la vérité. Soki mboka wana, Si dans cette ville-là, na kati ya Jericho, dans Jéricho, makambo echangeaki il y avait des choses qui étaient changées. Mpo balukaki prophète. Parce qu'ils ont cherché les prophètes. Yo mpe lukanga. Toi aussi, cherche les Na prophètes. tembe te. Non, pas avec des Na doutes. solution. Mais avec la solution. Na kati ya kondima. Dans la foi. Ka nde toza direct bo. De la manière on est en direct Obengi. ici. Tu appelles le prophète. Okomi requête na yo. Tu écris ta Na requête numéro ozomona, par ce numéro. Ozwa solution. Tu auras ta solution. Tika kolobake na meka kuna esimba te, ngai naza bango te. À tout moment, laisse de dire que non, j'ai tant essayé. Moi, je naza suis na adresse. J'ai une adresse. Ngai naza na adresse. C'est Gemena 15. Esika nazoka À la ba plus commune de de 2000 Kasavubu. personnes. Plus de 2000 personnes. Eh, ngai naza Dans la commune de mibale misato Kasavubu. te. Il n'est pas un prophète mineur. Eh, eh, naza prophète majeur. Il est un prophète majeur. Eh, marié. Et c'est un homme marié. Responsable. Responsable. Nazoloba na yo makambo Père des ozolanda enfants. ngai awa. Je te dis des choses vraies. Naza na bana ya nzoto, naza mpe na bana ya molimo. J'ai des fils biologiques et des fils spirituels. Ya molimo bazali plus de 2000. Plus de 2000 fils spirituels oyo bayokaka nga qui écoutent le prophète. Eh, eh, na kati ya armée céleste. Et dans l'armée céleste, soki bajeunes baza ebele, s'il y a beaucoup de jeunes, bakozala 20. On peut citer même un nombre de 20. 1800. 1800 et quelques. Wana baza Ce bamikolo. sont des parents, des responsables. Baresponsables. Des responsables. Bacadres. Des cadres. Bazotala nzoto Des te. politiciens. Bazotala nzoto te. Ils ne regardent pas le corps du Bazotala prophète. eloko oyo Nzambe atie na Ils kati. regardent la chose qui est en andot du Yo prophète. mpe soki oreconnaître eloko Nzambe atie na kati na nga, Toi aussi, si tu reconnais la chose qui se trouve dans la vie du prophète, okomona bilembo. Tu vas voir des signes. Nalingi tokita Nous voulons descendre avant tokende kozwa témoignage. Avant que l'on puisse nous balancer un témoignage. Il dit, ah Mosakoli alobi, mosakoli alobi, apporte-moi un plat neuf. Ah. Bomemelanga sani ya sika. Et mettez-y du sel. Pe botia likolo na yango monana to mungwa. Oyoki makambo. Et il lui apporte. Pe bamemeli yango. Amemeli. Nazoloba yango clair. Je dis clair. Nazoyebi so vérité ozolanda. Je te dis la vérité, toi qui me suis. Prophète aza moto ya bacérémonie. Un prophète, c'est une personne cérémoniale. Prophète asalaka biloko eza ya cérémonie. Il fait des choses cérémoniales. Bayebisi ye On lui a dit, makambo tozovivre na mboka, ce qu'on vit dans cette ville, lolenge ndeko moko azolanda nga, de la même manière, toi aussi, tu nous suis. Baza na baproblème moko. familial. Vous avez des problèmes familiaux. Bakoyebisa nga. Ils vont dire au prophète. Il faut basalela oyo ndenge nga nakoyoka. Il faut que le prophète agisse selon ce qu'il va écouter. Bible elobi bayebisi prophète Élisée makambo ezoleka. La Bible dit, ils ont dit au prophète Élisée tout ce qui s'est passé. Mbala moko molimo na Nzambe epesi prophète Élisée révélation ya kozwa mungwa. Directement, l'Esprit de Dieu inspire l'homme de Dieu comment il va prendre du sel. Lolenge Nzambe inspiré nga makila. Comment Dieu m'a inspiré pour le problème du sang. Nazoyebisa vérité. Je te dis la vérité. Toyoka lisolo. Écoutez maintenant l'histoire. Lolenge bayebisi prophète Élisée que makambo eza malamu te. On lui a dit comment les choses ne marchent pas bien. Ye alobi na nga ok, nazwi première étape. Il dit oui, j'ai écouté, c'est la première étape. Bozela nga sani. Que vous m'apportiez un plat neuf. Botiela nga mungwa na kati. Mettez-y du sel. Bomemela nga yango. Apportez-les-moi. Siko totanga ntango bayeli ye yango. Écoutez maintenant, quand on a apporté cela, asalaki nini? Qu'est-ce qu'il a fait? Yoka mama Sara. Il alla vers la source des eaux. Ah. Akendeki na liziba ya bamai. Ah. Et il y jeta du sel. Zela balobi ke akei na source. Il est parti à la source des Ndeko, eaux. eza na biloko ebele ozomema na vie na yo euti na source. Il y a beaucoup de choses dont tu portes, ça vient de la source. Mais eza vérité. Mais c'est une vérité fondamentale. Prophète ke mboka eza ya kobeba. On lui a dit que non, le pays est tellement mauvais. Oui, famille na bino eza ya kobeba. Mais oui, votre famille est déjà corrompue. Ya kokufela bana. Mais vous perdez beaucoup d'enfants. Ya kosente sente. Mais là, on vous engrosse. Ya kobelabela. Vous êtes à tout moment malade. Ya ba problème. De problèmes de difficultés. Source. Mais c'est un problème de la source. Source ya mutu eza nini? La source d'une personne, c'est quoi? Source ya yo eza nani? Quelle est ta source? Eza ba papa na yo. Ce sont tes parents. Ba mama na yo. Ce sont tes mamans. Bango nde baza ba source. Ils sont tes sources. Source yango euti na nzela nini? Ça vient d'où? Na makila. À travers les sangs. Source ya mutu eza makila. La source d'une personne, c'est le sang. Eza makila. La source d'une personne, c'est le sang. Si le sang est corrompu, nyonso ekozala ya kobeba. Tout est corrompu. Soki makila ebongi. Si le sang est arrangé, nyonso ekobonga. Tout sera arrangé. Mpona mboka wana. Parce que dans cette ville, Bible elobi bien. La Bible dit ceci. Mboka ezalaki bololo. La ville était amère. Na kati ya famille na bino. Dans votre famille. Boza su na valeur te. Vous n'avez plus la valeur de la considération. De la même manière, tu me suis. Valeur bato bazwaka. La valeur dont les gens Yo oza na yango te. Toi, tu n'as rien. Kolela na kolela. Tu pleures à tout moment. Ba problème ici problème. Des problèmes sérieux. Le prophète Élisée. Raison pour laquelle le prophète Élisée. Lokola ye aza prophète. Connaissant bien parce qu'il est prophète. Nzambe atambolaka na ba révélation. L'Éternel marche toujours avec des révélations. Apesi révélation. Il donne la révélation. Il dit prends du sel. Zwa mungwa. Prends du sel. Kende na source. Vas-y vers la source. Nga pe ndenge nazoloba. Moi tel que je suis en train de parler là. Oyebi soki otie mungwa na biloko ezalaka. Quand tu appliques le sel dans la nourriture, vous savez. Oyokaka elengi te. Il y a des saveurs. Il y a des saveurs. Biloko so eza mungwa te ya goût. Ah. Ça devient fade. Fade. Naloba nini? Qu'est-ce que je vais dire? Soki olingi vie ekoma elengi. Si tu veux que notre vie devienne succulente, il faut basalela cérémonie. Il faut qu'on te fasse des cérémonies. Cérémonie oyo esalama nini? Ça se fait comment? La source. Dans la source. Source. Dans la source. Makila. Le sang d'une personne. Source eza makila. La source, c'est le sang. Eza poso ya nzoto te. Ce n'est pas la peau. Tango mwasi azalaka na zemi. Quand une femme est grosse, abandi zemi. Elle commence la grossesse. Balobaka te ke ebandi na poso na manzaka na basuki. On ne dit pas que non, ça commence à partir de la peau. Ebandaka na makila. Ça commence à partir du sang. La source. Le sang qui est la source. Obima na makila ya nani? Qui est sorti dans quel sang? Obima na makila ya nani? Qui est sorti dans quel sang? Ba mosusu babima na makila oyo ebongaka te. Il y a beaucoup de gens qui sont sortis dans le sang là, des problèmes. Bakufaka na se ya 50 ans. Ils meurent en dessous de 50 ans. Balobi bino bosala bo vivre na bino na mokili mais boleka 50 ans. Vivre mais ne dépasse pas 50 ans. Bino nyonso boza na kati ya famille bozala na bino bien mais bokufaka na même maladie. Mais vous allez mourir par cette maladie. Ma euti wapi? Ça vient d'où les mais? Euti na source. Ça provient de la source. Yango na oyo ba révélation ya makila. Raison pour laquelle j'ai reçu la révélation du sang. Yango moni Yesu ye moko tango Raison pour laquelle Jésus-Christ, quand il est venu, aye ko comprendre. Il a compris. Asali bato ba délivrance. Il a fait des délivrances. Alobi nyonso. Il a prêché. A comprendre que bato ba comprendre te. Il a compris que non, les gens n'arrivaient pas à comprendre. Non. Il a dit non. Donc il est na source. Il faut qu'on aille vers la source. Ah, tokende na source. Il a dit qu'on parte là-bas. Eza kinduba mutu mosusu osala. Il y a d'autres impudicités. Ya po faute na ye te. C'est pas de ta faute. Il faut tokende na source. Il faut qu'on parte là-bas à la source. Quand on va assainir le sang, c'est alors que ces sentiments vont t'abandonner. Toi, tu es ivrogne. Eza faute na ye te. C'est pas de ta faute. Makila na bango. Le sang de votre famille. Oh non, l'ivrognerie totale. Allons à la source. On coupe cela là-bas. Je te dis la vérité. Même le prophète Élisée. Même le prophète Élisée. Akendaki na source. Il était parti à la source. Yesu ye moko. Jésus-Christ lui-même. Oyo tozoteya. On prêche aujourd'hui. Ye mpe azongi na source. Il est parti aussi à la source. Tanga na Jean. Je vais lire dans le livre de Jean. Amen. Chapitre 6. Chapitre 6. Verset 53. Verset 53. Bible elobi nini? Je vais lire Jean chapitre 6, verset 53. Tozokita pena. On va descendre. Oh, l'Éternel est merveilleux. Il est bon. Jésus leur dit, Yesu ayebisi bango. En vérité, en vérité, na bosolo mpe na bosolo lisusu, je vous le dis, nazoyebisa bino, nakoyebisa bino, si vous ne mangez ma chair, la chair du Fils de l'homme, soki bino bolie mosuni te, mosuni ya mwana moto, et si vous ne buvez son sang, mpe soki bomeli makila na ye te, vous n'avez point la vie en vous-même, boza na bomoi te na kati na bino. Zela, docteur, avant tocontinue koteya passage oyo, Avant qu'on continue, batiela biso nano témoignage. Qu'on nous balance un témoignage. Ya ndeko oyo azalaki na maladi ya ndeke. La personne là qui souffrait de la maladie linéaire. Etango na prié mpo na ye, Quand le prophète a prié pour lui, les esprits ebimi. Les esprits sont sortis. Après komela makila. Après avoir bu du sang. Nakoloba mingi te. Je ne veux pas beau dire. Soki na régie bakotia po tozonga na Si la régie est d'accord avec nous, il peut balancer cet élément. Guti Sinda, balancele biso image ya ndeko na biso oyo akweyaka maladi ya ndeke. Sarah. Ntango esi alobi mela mai wana na kondima, ye mpe azwi mai na kondima nyonso ameli. Depuis amela mai wana, maladi ya ndeke ekenda, bisika ekenda bayeba te, mpe bisika ebandela bayebi lisusu te. Ah, naza na ngamba ba numero 10 na Petro Congo. Tosombi ba kisi ndenge na ndenge na quartier 3 arrêt Aéroclub. Ba pasteur wana basala nyonso, basambela, basambela, basambela ti solution ezwama te. Awa kende ozwa kisi boye, kende na Mumbele okokuta mutu boye. Nasomba bakisi wana nyonso. Mbala moko kaka na radio ndenge ye alobi, naolanda. Ntango nayoki kaka yo ozoloba, moto nyonso oyo aza na mpasi, eloko nyonso etungisaka yo, simba mai. Ndenge nabengaki leki na bana mpe yo mpe simba mai. Natie telefone pembeni ya radio mpe ayoka, ayoki bapriere nyonso yo osalaki. Ezali 3 mois. 3 mois. 3 mois. Lobi na butu nde mama abengaki nga, yo pasteur na yo wana aza wapi? Mama abengaki? Mama abengi nga. Mama, nga nayokaka kaka ke na Bongolo 22, mais nano nakenda te. Lelo nde naye, nakiti na pont, nazotuna église moko ezalaki wana, babi awa nde, kende kote ya pancarte wana. Nde naye. Nde oye. Baya bazala na kondima, bakoki kosila. Sarah. Merci beaucoup Gucci Sinda mpona ba image. En tout cas bandeko bouti kotala ndeko na biso ndenge atémoigne ye moko. Oyebi ke nga moko nde naza awa, makambo ya basource oyo, makambo ya baorigine oyo eza vraiment important. Nazopesa Nzambe merci parce que na nzela ya mosali na ye ezo aider biso tofungola misu mpe toyeba nini tokosala. Eza na bandeko ebele bozotala biso lelo oyo, osambela na dossier ka moko, Nzambe apesa nga libala. Yango omonaka balobaka Nzambe asalaka soki na retard te. Lingala wana fo bolongola yango. Osambeli pendant 5 ans, ozozwa solution te. Pendant 5 ans ozosambela kaka problème moko, ozozwa solution te. Or avant obanda kosambela, efalaki obanda otala source ya problème na yo euta wapi. Papa, Nzambe apambola yo. Merci, mama. Totali video. Oui, wana boti kolanda témoignage ya ndeko anda koya malade ya épilepsie. E Nzambe aye kokangola ye. Ntango aye, e nasali bacérémonie lolenge prophète Eliza asalaki cérémonie. Eza na bato mosusu, mpo babika, il faut osala cérémonie. Bible elobi bien awa ete Dans cérémonie oyo banganga basalaka yango wana mpe kaka bino mpe sikoyo ya bonzambe. Yoka na expliquer eloko moko. Écoute, je vais t'expliquer. Nyonso oyo diable asalaka Tout ce que le diable fait. photocopie. Donc asalaka copie coller. Oui. Balobi diable azalaki ange ya liboso oyo Nzambe alingaki makasi, azalaki mwana ya Nzambe. Ntango alingi akokana na Nzambe, alingi amimona lokola ye mpe akokani na Nzambe, mpo amonaki mwa ndambo ya basecret. Nde Nzambe abotola Satana eloko te, atikela ye gloire nyonso apesaka ye wana. Enda nango. Abikeye nango ya mike wana, ngai natikali na oyo ya ngai lokola Nzambe. Sikoyo mayele oyo atikali nango eza lokola ndenge Guti, nalobi te kakokende mpo aza na biso. Exemple kaka nazopesa. Gucci Avandaki keba na awa, prophétie. avandi na Saratola, amoni mayele ya Saratola, abi a nga mpe nasali nini, nake. Mais akoti na modindo ya révélation Te, te. te. Ka mwa mike Na mike oyo source te. azwaki, akoti te nga mike Amoni mike. akomi nga. Amoni ke ye akomi, asala nini? Nde biloko mpe diable asalaka. Tous les services ya bacérémonie ezalaka Nzambe. Amen. Oyo nga na poto ya na mokili so tokota na cérémonie. Mais oui, bien sûr. Zela nakozongela bino, bato bakomprenaka te, batelemelaka cérémonie. Napesaka exemple ya moke. Nga na poto ya na mokili, Bible elobi Nzambe asali biloko nyonso, eloko na eloko ebandi koya na temps na yango. Ntango ekomi na ere ya ngano, mutu abandi kozwa mabele, asali yango na forme ya ekeko, na forme ya ekeko ya pamba. Acréer, acréer, créer, après aye kotya mopepe. Moto asali nini? Cérémonie. Sikoyo azwaki kaka moto, mama babi moto bima. Te, cérémonie yango wana. Alalisi mobali. Nzambe azali Nzambe ya cérémonie. Ok. Awa prophète Elisa alobi te, likambo na bino oyo, votre problème, ezosenga cérémonie. Ça demande une cérémonie. Eza mpe na bato mosusu. Il y a beaucoup de gens, likambo na bango ezosenga cérémonie. Leur problème ne demande pas la cérémonie. Esengaka ntango olobi mbala moko, papa, ozwi. On prie directement, il y a la solution. Mais bafamille mosusu mpenza ezosenga bana. Mais pour d'autres familles, ça demande des cérémonies. Po ete mai ya Jericho ebonga. Pour que les eaux de Jéricho soient purifiées. Ezaki na liloba te, faut basala cérémonie. Ce n'était pas seulement la parole, il a fallu qu'on fasse eza bakolobelo liloba na cérémonie ebalani. On peut libérer des paroles liées avec la cérémonie, ça se marie, il y a des miracles. Bayelinga mutu auti na Bandundu, liboma. Ok, mutu. Mutu balongoleli Bandundu Kinshasa, liboma. Aza liboma. Tata mokolo. Ok. Nazalaka na système ya chaudière oyo ezalaka ke ata okuti nga te, oye kaka na chaudière wana, osambeli, baange bavisite, obiki. Papa wana kutu nga na simba ye te. Eh. Nga azalaki na nga na voyage, kaka place oyo nakanga wana oyo bato bayaka kosambela chaque lundi, chaque mercredi. Papa, zela, non, pardon, chaudière. Ouais. Yo ozala te moto akende na chaudière abika. Mais eza esika. Wana ngoloba Nzambe kaka. Oh. Mais eza esika de alliance ezali te. Lieu très saint. Esika bosanto ezali, miracle ekosalama. Bakotisi kaka na chaudière wana, akoti ka deux fois, troisième jour baluka boye, liboma ezongi normal, azongi mobimba. Ngai na koloba te, batiaka image. Ah? Ata ozolanda ngai, yo moto outa poto koya vacances, yaka, soki omoniki makambo mosusu, il faut kota chaudière. Soki olingi oyeba. Sikoyo osimba ye te, osalela ye prière te, akotika. Mais Nzambe na ngai aza na kati ya Geme na numero 15, nakomi na Kasavubu, toza na chaudière. Okoti chambre wana, ntango ozobi yo moko na Nzambe na ngai na yo te, yo moko na Nzambe na ngai, ozosola na ye, et puis na mwa bakambo moko bazalaka wana mibale misato. Okoti kuna, sa basimba yo pendant 2 heures du temps, ntango ozobima tikota. Gucci Sinda, balancele biso image ya papa awutaki Bandundu na liboma. Oyo ndeko na mwasi moto ayaki na ye, amemelaki biso epo abaki solution. Ndeko na nga oyo po ebika, fona meme kaka na epapa pekela nda ye na ye tikotaki. TV eza radio te, balancele biso Gucci Sinda. Sarah. Bopapa autaki Puitre, babengaki nga te ere nayaki mpo nayokaki ozoteya na radio mpo na makambo alliance ya makila. Mpona balakobela mauvaise alliance du sang. Nalobi kuna kende na séminaire wana, nakende kolanda ma séminaire wana. Ntango na ye nasali 4 jours awa nde babengi nga na Kikwiti, balobi grand frère aza na liboma, vraiment ekomi makasi, abanda kobela ngo depuis 2002. Namoni bato ya maboma awa na chaudière wana babiki. Nga nayebisi bango na bi ifu nabenga prophète, nayebisa ye mpo na grand frère. Ere nabengaki yo, nayebisi na bi papa naza na grand frère azobela liboma, aza na Kikwiti. Osali prière, après na ye nayebisi yo ke balingi bakende ye na nganga. Oyebisi ngai? Oyebisi nga komona mpasi te, baokende ye na nganga te, bakoya na ye kaka awa, kobika awa. Nde yango nabengaki bango, nayebisi bango batinda ye aya awa, batie na bisi. Oyebisaki nga kaka bakokende na nganga te, komona mpasi te. Olobaki kaka ke bakokende na ye na nganga te, komona mpasi te. Bonga na bandeli kolela, nga nabi nazobika te, bakende na ye na nganga. Lokola namoni bato bazobika awa, yanga mpe baya na ye kaka awa, abika awa. Nde yango nabengaki bango, nayebisi botya ye na bis, aya awa. Batiaki ye na mwana nga, ayaki, bato nyonso bamonaki ye, donc azalaki mpena moyen te. Tolalaka, tozokota, nga nakotaka na chaîne na ngai ya 11 heures, ya 13 heures na ye mpe tozokota kaka ti ndenge abiki. Boliboma esili, akutani na prophète te, ayebi mpe prophète te. Nga mpe nasololaki na papa te ke obe ye akutani na ye kaka na kati ya chaudière wana, abiki, liboma esili. Bonsoir. Ozomona ngani? Nazomona nga très bien. Yango eza na couleur? Ya rouge. Oyo nasipeli? Micro. Bato baza bani? Omoni bango baza ndeni? Bato baza basala nini? Bayaki na église mpona kokosambela. Kosambela. Antuka namoni sikoyo oza juste. Ameli nini? Na Bumba. Na nini? Bumba. Bumba. Numéro combien? Numéro 46. Numéro 46. Ya solo? Solo. Bondimi ke makambo elobaki bato bakota na chaudière kuna Nzambe na ngai azali ezosalama. Nandimi papa. Bato bazolanda na televizio na ndeko na yo, koyebisa bango nde baza na baka ya koleka yo na ndeko na yo oyo mpo na likambo ya chaudière, koyebisa bango. Nakoyebisa bango baya, bayaka na eglise mpo na pasteur te, toyaka mpo na Nzambe, parce que Nzambe nde aza kuna, nde osambeli obondeli okozwa eloko nyonso oza nango mposa. Donc yo nde omonaki maboma ezobika kuna nde oboye na yo ya liboma ebiki mpe. Namonaki parce que yo okotaki kuna te mpo osimba ata liboma moko, ozalaki awa. Mais bango kuna na kati kaka kobondela babiki, yango nga mpe nalobaki baya na ndeko na nga. Biso moko pe tokoti kuna na chaudière kosambela nde abiki. Abiki. Ah, yo ozolanda ngai partout, tala ngai. Yo ozolanda ngai. Toi qui me suis. Tofungoli chaîne de prière. Nous avons ouvert une chaîne de prière. Tofungoli chaîne de prière. Il y a une chaîne de prière ici. Yo ozolanda ngai partout. Toi qui m'écoutes. Soko okomi awa. Si tu viens. Ata oza na eloko te. Même si tu n'as rien. Sala effort. Faites un effort. Kota chaudière. Entre dans la chaudière. Kota chaudière. Entre dans la chaudière. Okokutana na Nzambe. Tu vas rencontrer mon Dieu. Nakoyebisa eloko moko. Je peux te dire une chose. Kondima. La foi. Nde esalaka moto abika. C'est ce qui donne la. Okokutana na pasteur. Tu peux rencontrer un pasteur. Mpe ayambi omona eloko te. Il te rencontre. Mais soki okutani na Nzambe ya pasteur. Mais si tu rencontres le Dieu du pasteur. Okoforce te. Tu ne vas pas forcer. Nabe okoforce te. Tu ne vas pas forcer. Nabengi yo na Bongolo 22. Je t'appelle à Bongolo 22. Commune ya Kalamu. Commune de Kalamu. Naza susu na Brazza te. Je ne suis plus à Brazzaville. Naza na Kinshasa. Je suis déjà à Kinshasa. J'ai fait le service de sang là-bas, c'était Naza awa mardi, jeudi, vendredi, dimanche. Je suis là le mardi, jeudi, vendredi et dimanche. Nyonso akanga vina. Tout ce qui t'a lié, je vais le détruire. Je vais le détruire. Ata oza na problème nini? Même si tu as un problème. Yaka naza déjà. Viens ici, je suis là. Yayi pale koloba peut-être papa aza te na minute oyo nasi nazongi. Ah, ne dis pas que le papa n'est pas là, je suis déjà là. Yaka. Viens. Tala ndenge mama azokima nde. La personne là-bas. Aye na ndeko na ye. Il est venu avec son frère. Mbala moko azwi kota. Il est guéri. Oyo makambo asalaka ezalaka te. Non, ça n'a dit papa. Liboma abiki nakutani te na chaudière. Un fou est guéri, je ne l'ai pas rencontré. Yo mpe yaka. Toi aussi viens. Oyaka na foi. Viens. Na Bongolo 22 commune ya Kalamu. Bongolo 22 commune de Kalamu. Problème no ezali olingaka soki bayamba yo. Non. Ton problème c'est que on te reçoit seulement. Non. Loba okutana na Nzambe ya moto wana. Ah, tu rencontres seulement le Dieu de cette personne. Soki omoni na esika babino vanda seka bavandi soki obika bolamu. Si on te fait action, tu comprends, il là-bas pour avoir du bien. Nzambe apambola yo. Que Dieu te bénisse. Mpona koya na armée céleste. Parce que tu es venu. Sarah. Kaka ndenge tolobaka bandeko, TV eza radio te. Soki bomoni likambo moko Sarah Tola amikotisi na kati, boyebaka ke naka toujours na ngambo ya verite. Seke makambo ya malamu ezali. Kokota doute te ma sœur, mon frère ozotala biso. Makambo ya Nzambe basalelaka yango tembe te. Tozoyoka pe tozomona. Mosakoli, est-ce que okoki ko expliquer biso papa oyo ya liboma ayaki na eglise ndenge azo temoigner osimba ye te akota chaudière pe abika est-ce que Nzambe yango ya yo aza different ya ba nzambe ya ba pasteur mosusu to yo ozosalela nzambe na yo ya yo moko po ekoma kaka nzambe nzambe ntango soki wana na nzambe no mpe mosusu. Ah, mais oui, naza nzambe na nga mosusu. Ah. Mais quand même, oh, moto na moto aza na alliance asala na nzambe na ye. Toza ba pasteur, moto na moto aza na alliance asala na nzambe na ye. Kaka yo. Alliance oyo nasala na nzambe. Ntango mosusu exemple ke naliaka te na journée, naliaka te miss une fois, napesi oko exemple moko ya moke. Pasteur mosusu mpe kuna ta mosusu asala alliance na nzambe, asambelaka 30 minutes. Mosusu kuna abi te nga asala alliance na nzambe naliaka mingi. Donc moto na moto aza na ndenge na ye oyo asala alliance na nzambe. Mosakoli, kaka Ezaka yo. ndenge yo oyokani na nzambe e oyebisi nzambe ke nga asala alliance na boso nalobi likambo mpe ekokisama. Ah, nzambe akoyoka ndenge boyokani. Yo soki ozo respecte ya ye, ye mpe ako respecte ya yo. Kaka yo ba miom bato bazobika, kaka yo ba resurrection moto akufi moto asekwi, kaka yo liboma moto azongi normal. Donc c'est que pas nzambe na yo tout est possible. Soki oza na kondima. Amen. Amen. Awa nga nalukaka bato ya kondima. Donc oyo akobenga na kondima akomona. Nde ata nde toza soki obengi ngai yo koloba loba nyonso olingi. Mais zela réponse na nga po réponse na nga nde solution. Yango wana. En tout cas, merci beaucoup. Bomoni wana za papa mokolo ndeko na mwasi nasambelaka ntango bazwi ndeko ne liboma. Bameme bisika nyonso esinda te boya boyela ngai awa na Kisasa. Baye na ye bakoteli ngai chaudière ya pamba. Pa moto azongi normal. Bino moko bomoni ndenge azo témoigner. Yo oza na kaya ndenge wana te na ndako na yo. Oza na kaya ndenge wana te na bana na yo. Oza na kaya ndenge wana te na famille na yo. Donc yo benga na tembe te koni. Koloba te ke na meka ye kuna. Ya ko ozala azalaki ya nzela na yo te. Peut-être ngani naza na nzela na yo na kombo na Yesu Masiya. Amen. Gucci Sinda, balancele biso pe témoignage oyo ezosala nga somo nzoto malili komona mutu mille pati ebimi ye na banzoto oyo aza témoignage ya ndeko na biso ya mwasi azali ndeko ya José de Londres. Tiela biso, balancele biso image wana totala bikamwa Nzambe. Sarah. Service ya makila mpona papa alobaki tobanda yango na porte ya lopango, tous les quatre coins ya lopango. Nabi nga naza maîtresse ya ndako oyo place nga naza. Quelque soit libanda na esali nga eloko te, nga naozwa contrôle ya ndako naza. Nakotaki na ndako, nafukami, nabondeli, nalamusi bana nyonso, namelisi bango mpe etikalaki natiki nalali. Tolali, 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 na katikati ya butu, jeune fille na nga nalalaka ne asubi. Banda nayeba ye nano asutuka kosuba na kati ya mbetu te. Natiki ye kaka ya kolala. Na ntongo etani na prier lisusu, nabengi ye nga ah yaya lelo osubi. Aseki abi na nga kasi makila no omelisaki ngai. Abi napesi Nzambe merci, eza delivrance, semence nyonso eza kati no mpo na nga ebimi. Bongo bapese ezalaka nango na bandako nyonso, mais bapese nazwi lelo na ndako ba mille pattes ti na kati elamba. Nalamukaki 6 heures tellement naobela étouffement na ndako, nabimi nazwa kopepa libanda, nayoki eloko eloko ezotambola ngai, nakoti su na ndako napupola bo ba mille pattes ekwei ngai, ebimi ngai na kati elamba. Ah, nango dit les choses sortent. Vous dites non. Ba mille pattes. Les mille pattes. Ebimi na kati ya bilamba. Sortir avec des affaires. Ezouta wapi? Ça vient d'où? Est-ce mille pattes yango wana nzoto ya moto? Est-ce que mille pattes peuvent habiter dans le cœur de quelqu'un? Na nsima service wana ba mille pattes bali kobima na bilamba ezokola. Hein? Ebimi. Ovanda wapi? Na sikati. Na Lingwala. Ovanda na Lingwala? Avenue du 24. Ah, mama. Mama mozolo wana ya solo. Est-ce que ya solo? Ya solo esalameli ngai. Esalameli yo. Mais ba mille pattes ezobima. Na service ya bato. Ebimi ngai. Ebimi yo. Nga nazongi nayoki lokola eloko etambola na mipupola mpo nazali libanda nde nayoki pene ekwei. Natie bakisi na mesa ti nazelaka bayelanga mai muselekete so ekutika likolo boye ekweka juste na mesa, ekweka juste na mesa boye. Nga nabezaka delivrance ya makila. Delivrance ya nini? Ya makila. Biloko nyonso ya mabe na ndako na ebanda kobima yango moko. Sarah. Merci beaucoup, nous sommes déjà de retour sur ce plateau. Bandeko bouti olanda témoignage ya somo esali nga nzoto malili, surtout nga nakokaka komona ata mille pattes te, koyoka ke mille pattes ebimi ndeko na biso na nzoto. Oyo eza radio te bandeko, eza télévision. Et puis sœur na biso azoloba azali sœur ya José de Londres oyo azali bongo artiste comédien. Soki tembe babengi ye Jésus de Londres atala leki na ye elongi soki tokosi. Pasteur, oyebi ke nga mpe amona ngo mobango na ndenge mabe te. Obanga te, babangaka Yesu. Yesu nde aza likolo ya tu. Soki obanga soki obangi na Yesu. Mpo nga nazalaka mosali ya Yesu. Nayebisaki ozwa ke toza bangamba ya Yesu, bana misala ya Jésus. Apesa biso miso tosalela ye. Oko expliquer biso? Oui, cérémonie oyo cérémonie oyo esalamaki ezalaki cérémonie ya makila. Ndeko wana aza kobela makasi, azali mpe na kobela, azalaki kobela ntango nasali service ya makila. Ngai nalobi te eboyoki ye moko ndenge azotémoigne. Maladi wana etiki ye et puis ba mille pattes ebimi ye na nzoto. Après kobima ba mille pattes na nzoto na ye, maladi etiki ye. Et après muselekete auta likolo, ndako eza bien, place okomona kutu te, aye kuta akwea bu akufi wana. Nga na koloba te bouti omona après komela makila. Makila. Ezala biloko mosusu ekobanda kotungisa tungisa yo, esenga baselo cérémonie mpo ebima. Ebima. Nga te mutu mpo ntango esalamelaki na ndako na ye. Ya elinga kaka makambo esalameli à travers service ya maki ya makila. Ya te ke oyo tozalaki na ensemble te. Nga nalobi kaka bokende kosala makila na bandako na bino ya kosokola boye boye, mpe ezalaki ya kosokola. Jus wana ya rouge nasameli mpo na yango, botiala mama ya koso ntango asokoli apa biloko esali nini? Ngai te. Ye nde alobi mpe les images ezoloba. Amen. Amen, papa. Yo mpo ozolanda nga ozo comprendre vino clair te, batia maloba ya likolo na yo, yaka tokutana, benga nga ata ozali wapi. Tosa oyo nakoyebisa yo, okoyeba ke Nzambe apermettre olanda ngai na mokolo ya lelo mpo na bolamu na yo. Na ngai naloba, nkombo cérémonie ebangisa bato te. Cérémonie yango baka kolandela motu mpo azwa lobiko. Yango wana. Mpo mo cérémonie, c'est comme si bakino Esonaka makasi. Ekosonela kwa neti mabe. Cérémonie bamoko neti Mais papa, cérémonie eza balandela yo. Balandela yo. Balandeli yo, abike omoni mpo bika. Esengi mpo tosala prière ya autant de jour. Voilà. À partir autant de jour oyo, il faut somba huile, il faut somba mafuta, il faut somba mai, il faut sala. C'est ça. Ngai naza prophète. So esengi nasala service ya mai, nakosala mai. Soki esengi mafuta, nakosala mafuta, mpo biloko nyonso nakoloba eza na Bible. Na Bible. Soki oza tembo, oza pasteur, ozondima makambo nazoloba te, oye na plateau oyo, yo prouve ngai ya yo, ngai mpe na prouve ya nga. Voilà. Amen. Ata oyo bazolanda biso na internet andimi te, akoma, tokorépondre ye, atie na numéro na ye. Amen. Comme ça nalakisa ye ke makambo mosusu eza na Bible wana, batanga Bible bien te. En tout cas, merci beaucoup, papa. Nazongisi maloba epa na yo. Oui, nalingi aloba boye: après si prophète Élisée kosala cérémonie, Après avoir fait la cérémonie, Yesu ntango aye, quand Jésus-Christ est venu, alobi te, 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 te. Il a dit non, non, Lokola non. nasali nyonso, ezosimba. J'ai tout fait, ça ne tient pas. Namoni faut nakende na source. Il faut que je parte aussi à la source. Abi nakende na makila. Il est parti voir les sangs. Po makila ebele eza na bamain. Parce qu'il y a beaucoup de sang. Là-dedans, il y a des mains. Makila ya bamélange ya baproblème. Les sangs des problèmes et des mélanges. Il faut babongisa yango. Il faut qu'on assainisse cela. Po soki babongisi yango, Si on arrive à assainir cela, nyonso mpe bongi. Tout est arrangé. Nde omoni Yesu aye kopesa loi. Raison pour laquelle Jésus-Christ donne la loi. Apesa nde loi. C'est une loi. Oyo akotosa te, Celui qui ne va pas obéir, mais ekolongwa te. Les mains ne vont pas quitter. Nde ekoloba na Jean chapitre 6, Jean chapitre 6, verset 53 à 54. Versets 53 à 54. Nalingi bolanda bien. Je veux que vous me suivez attentivement. Nazoyebisa yo vérité. Parce que je vous annonce la vérité Soki ici. otosi makambo nazoloba oyo te, Si tu n'arrives pas à obéir tout ce que je te dis là, Yesu na vie na kozalaka na mbebo. Jésus-Christ dans ta vie, il sera seulement ici. Akota na kati te. Il ne va pas pénétrer Po là. Yesu akoma na kati na yo, Pour qu'il pénètre dans ton corps, il faut bobongisa source ya il makila. faut qu'on arrange la source du sang. Tanga oyoka. Jean chapitre 6, versets 53 à 54. Amen. Jésus leur dit, Yesu ayebisi bango. Azoyebisa mutu moko te. Azoyebisa yo ozolanda nga. Il s'adresse à toi qui me suis, pas seulement une Ezala personne. mutu ya Pevalongo, Même si tu es une personne qui prie à Pevalongo, oza na makila. Tu as dans ton corps le sang. Ozalaka na catholique, Catholique, oza na tu makila. as du sang. Oza kimbanguiste, Kimbanguiste, oza makila. il y a du sang dans Même ton corps. osambelaka na biso te, Même tu ne pries pas avec nous. na besoin ka mutu aza na makila. Je m'adresse aux personnes qui ont des sangs. Nyonso ozovivre eza na source, eza makila. Tout ce que tu vis, c'est dans la source, dans le sang. Basokoloka Qu'on makila, assainisse seulement le sang. Ozongi na église ozalaka. Tu rentres là où tu pries. Soki oza musulman, otikali Si tu es musulman. musulman, tu rentres là-bas. Soki oza kimbanguiste, Si otikali tu es kimbanguiste, tu rentres Soki là-bas. oza soki nano, otikali. Tokoïste, tu rentres Soki là-bas. osambelaka mpe Tu es te, des noirs, tu rentres problème là-bas. na ngai ezali kaka makila. Makila. Tu rentres là-bas. Mon problème, c'est le sang. Problème ya Élisée ezalaki te kaka na kosimba mutu moko moko na mboka, ekozala mosala Le ebele. problème d'Élisée n'était pas seulement qu'il touche tout le monde dans la ville, non. Alobaki bomema nga na source. Il a dit, Source. amène-moi à la source. Ngai na ye na source ya makila famille na biso. Moi, je m'adresse à la source. Nyonso ozomérite lelo eza makila omema. Tout ce que tu mérites aujourd'hui, c'est le sang Amen. que tu portes, mon Yango frère. nde eza source ya makambo C'est ça la source de tout ce que tu vois. Tokata yango. Qu'on coupe la source, Okomona tu vas voir. Vie ekokoma elengi. La vie deviendra succulente. Vie ekokoma La sukali. vie deviendra succulente. Okovivre ndenge moto avivaka Tu na vas mokili. vivre une vie vivable. Yango omoni Yesu alobi Raison pour laquelle Jésus, mpo bolongwa na makambo bozovivre. pour que vous quittiez dans des problèmes que vous vivez, Alobi nini donc? Qu'est-ce qu'il a dit? Jésus leur dit, Yes, Ayebisi bango, en vérité, na bosolo pe na bosolo nyonso, je vous l'ai dit, nakoyebisa bino, si vous ne mangez la chair du Fils de l'homme, soki bolei te mosuni ya mwana na moto, et si vous ne buvez de son sang, pe soki bomeli te makila na ye, vous n'avez pas la vie en vous-même. Boza na bomoi te kati na bino. Na mboka ya Jericho, Dans la ville de Jéricho, eselaki mosakoli akende kosala cérémonie mpo bazwa à l'aise. Ils ont attendu le prophète qu'il fasse la cérémonie pour qu'il soit à l'aise. Yango moni Yesu mpe aye koloba. Raison pour laquelle Jésus ici dit, Soki bolie mosuni na mwana na moto te, si vous ne mangez pas la chair du Fils de l'homme bomeli makila na ye te, et que vous ne buvez pas de son sang, okobanda kozala kaka lelo mobali oyo, olobi mobali mosusu. Vous allez vivre toujours des changements des hommes. Lelo olali awa, lobi olali kuna. Aujourd'hui c'est Jean-Marie, demain c'est Diego. Lelo. Boteki matembele, lelo boteki fufu. Aujourd'hui, tu vois les matembele, demain Po moto oyo ameli makila ya Yesu te. Celui qui n'a pas bu le sang de Jésus, azalaka stable te. Il n'est pas stable. Mwasi oyo te. Il trouve Janine aujourd'hui. Mobali oyo te. Oh, il trouve un homme, pas ça. Ndako oyo te. Pas cette maison. Oza na vie moko ya vagabond. Une vie d'errance. Nazoya biso vérité. Je te dis la vérité. Nde Yesu alobi. Jésus-Christ a dit. Soki omeli makila oyo. Si vous buvez de ce sang, okobika. Vous allez être guéri. Oh, esprit ya ko changer changer basi ekosila. Et cet esprit là d'errance, ça va finir. L'esprit ya kobela bela bela ekosila. L'esprit de maladie répétitive. Esprit ya konyokama nyokama ekosila. L'esprit de souffrance va finir. Ya kokufela kufela kokufa. À tout moment de deuil, ça va finir. Pourquoi? Pourquoi? Yesu eza na bato ebele po akotela bango, il faut bakotela alliance. Jésus-Christ, il veut pénétrer dans la vie de plusieurs, mais il faut qu'il entre aussi dans cette Eza na condition. Il y a une condition. Nzambe jamais akoki kosalela sans condition. Dieu ne peut jamais agir dans ta vie sans condition. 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 Eh, bikila mitindo. Condition. Mitindo. Soki otosi condition. Si tu obéis à ces conditions. Tikotak. Di tikotak. Kita na 56. J'ai 254. Ah. Tozoluka toyeba condition yango. Ah. Celui qui mange ma chair et qui boit mon sang a la vie éternelle. Aza na vie ya libela. Moto oyo alebo mosuni na ngai mpe ameli makila aza na bomoi ya libela ya seko na seko. Balobi ya libela ya seko na seko. Une vie éternelle. Ah. Et je lui ressusciterai au dernier jour. Mokolo ya suka tango Yesu akoya kozwa bato na ye. Le dernier jour, quand Jésus-Christ viendra prendre ses enfants. Akozwaka bato bamelaki makila. Il va récupérer dans la tombe les gens qui ont bu du sang. Oyo amela te. Celui qui n'a pas bu. Okotikala. Tu vas rester là-bas. Osalaki ndumba te. Même si tu n'étais pas impudique. Même si tu n'as pas complété de pétition. Même si tu n'as pas volé. Mokolo ya suka. Le dernier jour. Soki osaleli makambo oyo te. Si tu ne bois pas le sang. Yesu ye nde alobi. Jésus-Christ, c'est celui qui a dit, le dernier jour, quand il viendra ressusciter les morts, il va obéir aux personnes qui ont bu du sang. Raison pour laquelle tu vas voir les catholiques. Les catholiques nous distraient. Pourquoi? Pourquoi? Awa Bible elobi na Jean. Ici la Bible dit dans Jean chapitre 6 verset 53. Jean chapitre 6 verset 53. Yesu alobi oyo akolia mosuni na nga. Celui qui va manger ma chair, ameli makila na nga. Il boit de mon sang, akobika. Il va être guéri. Tango yo banda kokenda epa basango. Quand toi tu partais chez les sango. Zela tango yo kendaka kosambela epa basango. Quand toi tu pries là-bas chez les sango. Bapesaka yo kaka lipa. On te donne seulement du pain. Siko makila communion wana omelaka bongo makila wana namelaka. Mais qui boit le sang? Sango komela bongo yo omeli te. Lui le prêtre boit alors toi. Awa balobi ke sango zela. Awa balobi nde sango nde amela. Awa balobi sango amela. Awa balobi mutu nyonso amela. Mutu nyonso amela. Eh. Bandela na pardon nayoki bien te. Hein? Celui qui mange ma chair et boit mon sang. Ah. Moto oyo akolia mosuni na nga mpe ameli makila na nga a la vie éternelle. Aza na bomoi ya seko seko. Ah. Et je le ressusciterai au dernier jour. Mpe nakosekwisa ye na mokolo ya suka. Sikoyo yo moto okendaka epa sango. Toi tu pars là-bas chez les sango. Asaleli yo communion omeli. Il fait la sainte cène, tu bois. Ye bozokende na moto. Tu manges seulement du pain. Mokolo ya suka Yesu Le akoya. dernier jour tu vas partir au feu. Mokolo Yesu akoya. Quand Jésus-Christ reviendra. Akozwa yo te. Il ne va pas te prendre. Akozwa bato bamelaki makila. Il va prendre les personnes qui ont bu du sang. Na kidiba akozwa nde sango parce que sango ale musuni ameli pe na makila. Na kidiba akozwa sango nde le sango. Te ya pasteur. Il mange le pain, il boit le sang. Azala makolo mibale, mapapo mibale. Yo atiki yo kende na lifelo. Mais bino nyonso bandimi lifelo. Pasteur nayoki mutu pasi mosakoli. Ngai te. Ce n'est pas le prophète. Je lis encore, je relis et je relis la parole du Seigneur. Amen. Celui qui mange ma chair et qui boit mon sang, moto oyo akolia mosuni na nga pe ameli makila na nga a la vie éternelle, aza na bomoi ya seko seko. Et je le ressusciterai au dernier jour. Pe nakosekwisa ye na mokolo ya suka. Sikoyo yoka, avant to continuer. Avant qu'on continue. Nayebi batiela nga délivrance ya mwana mwasi wana azalaki danseuse. Ok. Danseuse wana aza na orchestre moko ya monene na mboka oyo tokotanga yango te mpona koluka ba problème te. Danseuse mpo azala danseuse mpo bayeba ye nde bakumisaka danseuse abimaka leader, bayebisi abeta ba tatouage mpo azala na page ya orchestre wana. Ya orchestre wana. Ye mpe na sentiment mpo ayebana abetisi. Nzoka tatouage ezalaki déjà ba antenne oyo batie mpona kolandela étoile na ye. Ba marque. Mwana mwasi avoyageaki Afrique du Sud. Molimo moko ebaloli eka boye, alaluki alamuki na ntongo akangi bisaka zongi. Esalami plus de 3 fois. Ndako bino likambo to se tronaki luka basali ya Nzambe wana sala ngai mpo orchestre wana. Naye kolandele na ba délivrance. Les esprits. Nde bandi koloba. Na kati ya nzoto ya moto. Na ndenge nazosambelela ye, ndenge azokwanza batatouage wana mpona kolongola biloko. Donc ngai nakoloba mingi te, batia kaka délivrance. Badanseuse ebele baza na bapoto wana, ezosenga mpo bamela makila Yesu mpo babika. Baorchestre ebele baleka, yeba baza surtout bao baboti bana na kati ya musique, bao baboti bana na kati ya banini wana, bake bapoto na banzela wana, baza na baproblème, faut baluka Nzambe. En tout cas, Gucci Sinda atiela biso témoignage ya ndeko na biso danseuse oyo babandaka kobenga na nkombo ya Bloc Cadena. Je crois bandeko ebele bakoyeba ye à travers ces images. Sarah. Tu fais, tu dis, mais c'est pas moi. Mais heure moko. Autrefois. Soki ekoteli yo. Si ça vient. Na bato mosusu bakomprenaka. Les autres ne comprennent pas. Parce que wana étoile makasi. Mais tu as l'étoile. Mais bandoki balingi te ke. Les sorciers ne veulent plus. Omona makambo. Que tu vois des choses. Wa faveur oyo namoni likolo. La faveur que je vois sur toi. Oh, oza na vie, oza nango. Tu peux pas avoir la vie que tu as. Moto amona boye. La personne te Eza na verra. ba réalité mosusu oyebisi moto. Mais il y a des réalités que tu dis à la personne ne peut pas croire. Tombola maboko. Lève tes mains. Tombola maboko. Lève tes mains. Mama, oyo eza occasion. C'est l'occasion. Oyo ebele baoluka yango. Que plusieurs cherchent. Yoso occasion oyo raté, raté. Si tu perds. Soki ozela na bureau kolapa. Si tu m'attends au bureau, c'est ton problème. Vrai bureau nde yango. Vrai bureau, c'est ici. Nzambe alobi na biso. Dieu me dit de te Temps na dire, yo. ton temps ekomi pembeni. est venu. Tous les semences. Toutes les semences Bandoki batia na que les semences ont mis dans ton, les sorciers ont mis dans ton sang. Na commandé moto. Je commande le feu. Kaka ndenge otelemi pembeni na. Alors que tu es près de moi, Moto ebanda kokota. que le feu entre. Panza esprit wana. Détruis cet esprit. Yo esprit mabe. Toi, esprit impur. Vie ya mwana mwasi. Dans la vie de cette fille, Tika ye. laisse. Tika étoile. Libère l'étoile. Tika étoile. Libère l'étoile. Tika étoile. Libère l'étoile. Biloko mabe otia na nzoto na Des ye. choses maléfiques dans son corps. Na commandé moto ebanda Je kopela. commande que le feu soit allumé dans Biloko ce wana corps. ebanda kozika. Que ces choses soient consumées. Biloko wana ebanda kozika. Que ces choses soient consumées. Biloko wana ebanda Que kozika. ces choses soient consumées. Biloko wana ebanda Que kozika. ces choses soient Biloko wana consumées. eza na nzoto oyo. Que c'est là qui est dans ce corps. Napesa yango metindo. J'ordonne. Sikoyo. Maintenant. Au nom de Jésus. Na kombo na Yesu. Ekanga. Crie. Ekende. Et part. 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 Obwakele faya trois fois. Bwaka ezikisa yango. Bwaka etumba. Bwaka etumba. Bwaka ezikisa. Ok, yo kindoki banda koganga otika mwana Trois sorcelleries crie et libère la vie de cette Osaleli fille. étoile na etambola. Tu as utilisé l'autel depuis longtemps. Gango tika. Crie et libère. Gango tika. Crie et libère. Gango tika. Crie et libère. Gango libéré. Crie et libère. Yo nazoloba no diable. Je t'ordonne, toi le diable. Napesa yo mitindo. Je t'ordonne. Au nom de Jésus. Na kombo na Yesu. Ganga. Crie. Tika étoile na ye. Libère son étoile. Ba projet nyonso ya mabe. Le projet maléfique. Otie na makila na ye. Tu as mis dans son sang. Napesi mitindo. J'ordonne. Ganga. Crie. Tika ye. Libère. Gango libéré. Crie et libère. Nyonso kanga. Tout ce que tu as emprisonné, Pikola yango sikoyo. déracine-le. Pikola biloko otie na nzoto na ye. Déracine tout ce que tu as mis dans son corps. Nabi pikola. Je te dis de Biloko déraciner. otiaki na nzoto na ye. Tout ce que tu as mis dans son corps. Nabi pikola. Et je te dis de déraciner. Nabi pikola. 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 Je te dis de déraciner. Pikola biloko otiaki na nzoto na ye. Déracine tout ce que tu as mis dans son Pikola. corps. Déracine. Pikola. Déracine. Pikola. Déracine. Biloko otiaki na nzoto. Tout ce que tu as mis dans ce corps. Nabi pikola. Je te dis de Pikola déraciner. yango. Déracine. Pikola yango. Déracine-le. Pikola yango. Déracine. Pikola yango. Déracine tout. Pikola yango. Déracine. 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 Pikola. Déracine. Biloko otiaki na nzoto na Que tu as mis dans son corps. Nasi namonaki yo. Déracine, je t'ai déjà dit. Nalingi opikola. Je t'ai déjà dit. Pikola. Je t'ai déjà dit. Biloko otiaki na nzoto na Tout ye. ce que tu as mis dans ce corps. Pikola. Déracine. Pikola. Déracine. Pikola. Je te dis de Yo déraciner. diable. Toi le diable. Tie moto. Pikola. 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 Nabi pikola. Nabi pikola. Ndenge namona ndenge ozo pikola. Je vais voir comment tu Pikola déracines. bilembo ya mabe. Déracine des signes maléfiques. Otie na nzoto na ye. Que tu as mis dans ce corps. Oyo esalaka bato nyonso. Ce qui fait que tout le monde Bamonaka bino. voit toujours vous Na monde na bino. dans vos mondes. Pikola. Déracine. Nabi pikola. Je te dis de déraciner. Pikola. Déracine. Tika. Pikola. Déracine. Nabi pikola. Je te dis de déraciner. Pikola. Déracine. Pikola. Déracine. Pikola. Déracine. Eh, osakana. Eh, Nga na prophète. moi je suis prophète. Namonaki bilembo. Je vis des signes. Osakana na prophète. Lelo. Aujourd'hui, Semence batia yo. Semence qu'on a mis en toi Epikwama. Sera déracinée. Na le peso pikwama. Je dis que ça sera déraciné. Déraciné. Pikola. Déracine. Pikola. Déracine. Pesa nga molangi ya mai. Azopikola lelo. Déracine. Semence moko te ya kindoki. Casse qu'une semence sorcellerie Ekoumelaka na nzoto na ne va demeurer dans ton corps. Natie moto. Je mets le feu. Pikola. Déracine. Natie moto. Je mets le feu. Pikola. Déracine. Tina mokongo. Jusqu'au dos. Natie moto. Je mets le feu. Pikola. Déracine. Biloko tia ye. Tout ce que tu as mis. Po asalaka mabe. Pour faire le mal. Pikola. Déracine. Le feu. Zika. Brûle. Zika. Brûle. Yo diable. Toi le diable. Tana yo na nzoto ya mwana mwasi Ton oyo. temps dans ton corps. Esili. Est terminé. Pikola. Déracine. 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 Tango ozopikola. Crie libère. Tango ozopikola. Crie libère. Tango ozopikola. Crie libère. Tango ozopikola. Crie et tu déracines. Tango ozopikola. Crie et déracine. Tango ozopikola. Crie et déracine. Tango ozopikola. Crie et déracine. Tanga. Crie et déracine. Hein? Je suis sauvée. Wapi maboko na yo na milo? Yoka. Attends. Lobi. Demain, Okomona. tu verras. Mwana mwasi batatu. Okomona na yesu nauti koexplike bino. Je viens de vous dire, tu verras Okomona mwasi eza kitoko. une belle fille. Me bakopesa ye esprit moko. Mais on donne l'esprit Abeta batatouage. de se tatouer partout. Mpo na nzela ya tatouage. Parce que dans cette voie-là des tatouages, akoma référence ya monde ya deviendra ténèbres. référence du monde des ténèbres. Yes, daddy. Yango wana. Et voilà. Okomona mwasi kitoko. Une belle Na biso fille. eza na makambo mosusu asala. Il y a de ces choses qu'il fait. Eh, mais qu'elle pour ce fait. qu'elle zongi boye. Ah, des fois, quand elle revient en elle-même, Ah, oh, ezanga. elle dit c'est pas moi. c'est- Po. Parce que Aza na bilembo. il y a des signes Abeta yango. qui est sur toi. Awa to. Sur elle, elle a dit da, da, Oyo ya boye. de telle fille. Soki azwi yo mobali. Prends-toi homme. Okomona tozalaki na mbongo ebele. Même si tu as combien d'argent, Okomona tozalaki na faveur. même si tu avais la faveur, Po ye eza ye te. elle n'est pas en Batie elle. esprit. C'est l'esprit qui domine sur elle. Ke motu nyonso akoleka wana. Personne qui va passer dans son chemin Bafibi étoile. doit ruiner, scisser l'étoile. Esika nyonso bateka yo. Partout où t'as vendu. Mbula oyo fo bima. Cette année, tu dois sortir. Nalingi Je veux nasukisa. terminer. Mais avant nasukisa. Avant que je ne termine, Elembo oyo ekendeka que mingi ce to. signe disparaît maintenant. Elembo. Ce signe, Ndenge nasimbi awa. alors que je touche Nguya nyonso ya mabe. tout ce qui est impur Na vie ya ndeko oyo. dans la vie de cette soeur, Tina kati ya libumu. juste dans sa ventre, Natie moto. je mets le feu, Natie moto. je mets le feu, Tina libumu. juste dans sa ventre, Moto ezokota. le feu entre Au nom de Jésus. dans kombo na Yesu. Fire! Moto! Yo ndoki. Toi, sorcier, Tanga na yo na vie ya mwana mwasi oyo esili. ton temps dans ce corps est terminé. Bima. Sors, Bima. sors, Bima. sors, Bima. get out. Nalobi bima. Je te dis de sortir. Nalobi bima. Je te dis de sortir. Nalobi bima. Je t'ordonne de sortir. Nalobi bima. Je t'ordonne de sortir. Nalobi bima. Je t'ordonne de sortir. Tanga na yo Ton temps na nzoto na ye dans ce corps esili. est fini. Bima. Sors. Fire! Moto! Fire! Moto! Esika nyonso Partout okondaki mabe na nzoto oyo. où tu as semé le mal dans ce Ndenge corps, nasimbi moto ekoti. alors que je tiens que le feu entre. Hein? Ozalaki membre ya orchestre moko boye. Orchestre nini? Hein? Mwa oloba eza te. Oyebi Nzambe alingi yo. Dieu t'aime. Ozokanga? Tu m'entends? So ndenge Nzambe alingi yo. Alors que Dieu t'aime. Soki oyoki Nzambe soni. Si tu as honte, Oyebi de ndenge wana Dieu, bapreparaki fo okufa. on a préparé que tu meurs. Bapreparaki yo kufa. On prépare la mort pour toi. Bango kocreye eloko lokola oye mission moko. On est en train de créer quelque chose comme si Nzambe tu eza étais signe mission. baboma yo. Te toucher pour te tuer. Ozokanga? Tu m'entends? Natuni yo. Je te pose des questions. Po Nzambe alobi na ngai alingi akangola yo. Dieu me dit il veut te Azopesa délivrer. vie mosusu. Je te donne l'autre vie Oyo mokili batikala kopesa. que le monde ne t'a jamais donnée. Natuni Je te pose des questions. kashe oyo C'est caché awa là. Awa. Et là, derrière. Pourquoi obeta? Pourquoi tu l'as Vie eza vie na yo. Ta vie, c'est à Soki toi. oyoki mokili soni. Si tu as honte de ce Nzambe monde, mpe akoyoka yo Dieu so- sera honte de toi Po akangola yo. pour te délivrer. Oyo eza occasion. Ça, c'est l'occasion. Yaka tosolola. Viens ici, on va parler. Pourquoi? Pourquoi? Betaka shawa. Tu as mis Po des nga nayebi nyonso na kotangela yo na ba couleur nyonso. Je sais te donner les couleurs. Ninaosunga yo. Mais je suis en train Po de ya te- ba jete. Je vais pas venir faire. Oye des po choses. Nzambe asala Je quelque suis venu chose. pour que Dieu fasse quelque chose. Pourquoi? Ah, ezalaki. C'était quoi? Bango nyonso baza na tatouage te, baza na page te. Oyo aza na tatouage te, aza na page te. Ah. Nde yango nga nabetaki. Donc ekomi osepelisa nga naomona mpe bato baobeta, nabetaki yango mpona bongo. Ya beti. Elle a fait quelque chose de bon. Wana eza bazokotisa yo code. On est en train de donner les codes. Ba musique wana basaleli ba étoile na bino. On a utilisé trop vos étoiles. Hein? Nazali na Afrique du Sud, na Pretoria. Esprit etindaka kaka nazonga mpona orchestre. Vous comprenez? Eza na ba biloko, ba esprit wana, ba esprit eyelaka ye. Il y a des esprits qui viennent en elle. Molimo nyonso etinda kosala kindumba. L'esprit qui t'envoie de Nazikisa ngo na kombo ya Je Jésus. le brille au nom de Jésus. Molimo etinda ko na moyibi. L'esprit qui t'envoie au vol. Ezika au nom Que de cela Jésus. soit consumé au nom de Jésus. Molimo nini wana etindaka yo na Quel mabe? est l'esprit? Nganga yibaka nde ba étoile ya bato. Le cher bénéficie de nos étoiles. Yes, Daddy. Yo ozolanda nga na TV. Toi qui me suis à la télé. Soki moninga na yo. Si ton frère azondima Jésus. accepte Jésus. Yo pe tika nzela wana. Toi aussi, laisse Po ce chemin. ozoteka Parce génération. que tu cherches Jésus. Tu as croisé. Soki ezalaki yo yamba Yesu kala. Si c'était toi qui avais déjà crié à Jésus. Mais déjà famille eza ya kosepela. La famille était déjà être bonne. Mais lokola aza tekama. Alors que l'air était vendu. Tango animateur azotinda ye. Alors qu'animateur le pousse. Beta batatu. Po okota na page. Tu seras dans la page. Eza po okota na liste ya bato bazosalela ba étoile na bango. C'est pour que tu n'entres dans la liste de ceux qui utilisent des étoiles. Tika azovanda vie ekosimba te, tika na kaskade. Mais soki akutani na eloko oyo ekotikisa ye kinkuruna, akoki kokurune mutu te. Yes. Lelo naye kopesa eloko oyo ekolongola kinkuruna. Nazwi yango. Naye kopesa eloko oyo ekolongola tika mibale ya bato. Nazwi. Naye kopesa eloko ekolongola tika. Sarah. Repentons-nous car Jésus-Christ revient bientôt. Bandeko na nga, tout est vanité. Pona bisengo ya mokili, nga na ozanga na nga, na ozanga na nga okota lola te. Il est temps toluka elongi ya Nzambe na bosolo. Mosakoli. Oui maman. Totali témoignage ya ndeko na biso ya danseuse oyo bandeko ebele pe ba reconnaître ye sikoyo. Est-ce que okoyebisa biso cérémonie na ye esalamaki ndenge nini, ase retrouvaki na kati église na yo, alandaki yo na nzela ya etando ike to abengaki yo na nzela ya telefone, okoki koexplike biso ndenge esalamaki? Oui, alandaki nga kaka ndenge bandeko mosusu bazolanda nga, nde alobaki te nakende koluka mosali ya Nzambe po source ya makambo yango te, makambo ya source bisika nini abandaki makambo. Et ntango tosali ye délivrance, elelo Nzambe asunga ye, ça va. Ye moko nde ozoloba, nalingaka bato nde baloba, bango moko balobaka na place na nga, nga kaka nalakisi, bamona, bao bayebi, bayebi ye. Pasteur Mosakoli, nabengi yo pasteur po tomesana kobenga bato bateyaka ba pasteur, mais yo oza mosakoli. Mosakoli, toko koleka boye te sans ko éclaircir bana Nzambe oyo baotala biso lisolo ya vino. Nga natangi na ba internat. Nga nakuli, naliaka communion. Momelaka Mais makila te. likambo oyo olobi wana efongoli nga mwa mémoire. Heure ya communion tolekanaka. Mais na suka ya cérémonie, ozomona papa Sango alie ya monene, azwi kopo ya makila ya Yesu, ameli ye moko, apangusi. Est-ce que okoki ko éclaircir sur bana Nzambe likambo osu bien, bien, bien? Yango nazala kosenga babandela kotanga yango lisusu. Et puis Gucci, il faut tiela biso verset biblique wana, posta yango mpenza evanda. Est-ce que okoki kofongola biso sous cerveau? Yango wana eloko nazoloba, yango bato ebele baotambwisama na kati ya ignorance. Beaucoup de gens marchent dans l'ignorance. Bato ebele deja so baza déjà envoûtés. Il y a beaucoup de gens qui sont envoûtés. Bakozala bayebaka eloko te. Ils ne savent aucune chose. Et puis na bango bato ya basango oyo. Eux, les prêtres. Bango batangela bato Bible na vérité te. Ils n'ont pas bien récité les choses de Dieu. La Ngai napesi kaka baverset. Bible elobi na Jean chapitre 6 verset 53 ke oyo akomela makila, akolia mosuni na mwana na moto te, akomela makila te, akozala na bomoi te. Sikoyo, mpo na nini basango, ntango bango basalaka bacommunion nini na bango ya sainte cène, apesi yo lipa? Pourquoi les sango, quand ils font leur cérémonie, ils te donnent seulement du pain? Siko makila oyo Yesu alobi, atia yango wapi? Mais le sang que Jésus-Christ a parlé. Siko ye ameli, yo omeli yango te, pourquoi? Awa balobi ke sango nde amela. Et ils boivent. Pourquoi les fidèles ne boivent pas? Awa balobi ke bomela yango mpo bobika. C'est un ordre. Buvez au pluriel. Vous Siko yo olie musuni ya pamba sans makila, osali? Vous mangez seulement du pain sans le sang. Mokolo ya suka, soki Yesu aye, Les derniers jours, quand Jésus-Christ reviendra, bato nyonso baliese bango kaka lipa ya pamba, tout le monde qui ont mangé seulement du pain, bamela makila te, ils n'ont pas bu du sang. Mokolo ya suka, Yesu Les derniers jours, ils ne seront pas ressuscités. Bakokende na lifelo. Tout droit en enfer, tout droit en enfer, tout droit en enfer. Nga moko mwana nu naza awa, naza déjà nga moko naza na kati wana, seke nakokende lifelo mpo nga naliaka mapa. Wana soki ondimi te ndenge nazoloba. Là, si tu ne crois pas de la manière dont je parle. Lokola toza na service ya makila. Parce qu'on a ce service du sang. Yo pesala makasi oya komela. Toi, fais aussi un effort, venir wana obiki. Là, tu seras sauvé. Nyonso balesa lipa ya pamba. Celui qui a mangé seulement du pain. Aza maudit. Et il est maudit. Nzambe ayebi ye te. La porte de l'enfer. Ata omoni ozosimba bamilio, bambongo. Des millions, beaucoup d'argent. Mokolo ya suka, Les derniers jours. Yesu akozwa. Jésus-Christ ne va pas te ressusciter. Alobi awa bien, papa, bandela, tangela ye, tanga. Jean chapitre 6 verset 54. Ah. Celui qui mange ma chair oyo akolia mosuni na ngai et qui boit mon sang a la vie éternelle. Ngai natuni yo, sango azosala messe, apesi yo kaka lipa wana oyo basali yango na farine, moto apesi yo. Seulement du pain. Ye azwi kopo ya monene na soutane, ameli. Il prend le gobelet et avec sa soutane, il boit du vin. Oza maudit. Du sang. Lui seul, pas le fidèle. Oza maudit. C'est un problème. Tu es maudit. Aleka na service wana ya bongo. Tout le monde qui est passé par ce service. Bandela. Recommence. Nalobi te koyepa na nga kaka. Je ne dis pas que non, il faut seulement. Kende na église de réveil bisika basalaka sainte cène. Va à l'église de réveil ou chez les sango. Là, on fait la sainte cène. Cérémonie ya sainte. Sango te, sango asalaka. Ah, l'église de réveil. Ba réveil oyo basalaka sainte cène. L'église de réveil qui font la sainte Bango bakopesa yo lipa. Ils vont te donner le pain na makila et le sang. Lolenge Bible ezoloba. Selon la parole de Mais Dieu. sikoyo okendaka, bapesa kaka lipa ya pamba. Mais là où tu pars, on te donne seulement du pain. Comment okende Desséché. esika, comment okende esika bayamba yo kaka na lipa ya pamba sans sucre? Aïe, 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 aïe. Eza normal te. C'est pas normal. Wana eza kindoki. Ça, c'est la sorcellerie. Bato nyonso bosalela bino bacérémonie oyo, bokokende lifelo soki Yesu aye. Ah, tout le monde Mpe Yesu ayebi qui est passé par cette cérémonie. Soki bozobonga, bozobonga. Et Jésus-Christ ne vous reconnaît même pas. Soki bozobonga, bozobonga na baesprit na bango. Si vous, votre vie avance, c'est par leur esprit. Donc babungisi bino nzela. Ils vous ont contourné le chemin. Mais tika nayebisa yo. Laisse-moi vous dire. Ntango korespecte makambo azoyebisa. Quand tu vas respecter tout ce que le prophète te dit. Naoyebisi yo. Je te le dis. La destruction des mauvaises alliances de sang. Dans cette cérémonie de destruction des mauvaises alliances. Pourquoi Yesu abeti sete na source ya makila? Pourquoi Jésus-Christ martèle ici pour le problème de la source? Alobi na musuni, alobi ka mokie. Il a dit seulement du pain. Mais abeti sete na makila. Il martèle, il insiste, il réinsiste pour le sang. Catholique bapesa ko kaka lipa lipa lipa. Par là-bas, on te donne seulement du pain, du pain, du pain. Okokanisa nga na mokolo ya suka. Ah, tu vas penser au prophète le dernier jour. Papa, naza touché. J'espère que bandeko ebele mpe base retrouve na kati ya makambo oyo. En tout cas, tozokima mbangu na nsima ya ntango, me bandeko, numero ya mosakoli ezali wana déjà. Nga moko fo naleka na service wana. Eza très important. Baponi te ke o ozalaka ya biso te. Yo okotaka na likambo oyo ya makila ya Yesu, obika, mpo alobi ata eza te kaka mpo na kaka ke omeli sikoyo ozwi solution, okobika ti mokolo ya koya kosekusa baweyo. Ata okufaki. Ata okufaki. Parce que omelaki makila. Lokola omelaki makila na ye, akoya, azwi yo, asali nini? Amati na okelo. Soki akuti omela ya ye te, otikali wana mbala moko porte ya lifelo. Yo omesalaka, omelaka communion, ye moko sango amelaka ya mibimba, yo nde okoyeba. En tout cas, merci beaucoup, mosakoli. Tokomi na suka ya émission na biso. Tozalaki béni lelo. Omoni ke ngai nde naza na souci ya délivrance ya bato. Vraiment, namoni yango, papa. Bato ebele batangaka Bible, balingaka kokende na fin fo ya makambo te. Yo mpe tangaka Bible, somba mpe Bible, ezotanga kotangaka Bible, okoyeba bavérité. Amen. Yo batangelaka yo Bible, basalelaka yo nyonso, yango bazokosaka bino te, yango bazomema bino na baerreur ebele. Bible eza nango cher te. Omona moto aza na telefone ya 1000 dollar, Bible ya 5 dollar azalaka nango te. Basambelela yo nde nalobaka na kati eglise na biso armée celeste, basambelela yo, bagenelele yo, bapesela yo baofrande, do nyonso kaka yo ozwi. En tout cas, merci beaucoup, mosakoli. En tout cas, olendisi biso na dimanche ya lelo. Tokomi na esuka vraiment ya émission na biso. Nayebi ete bato ebele bakotika na posa. Sara, okataki émission avant. Toza na télévision, tosalelaka temps. Mosakoli akimi te, numéro ya telefone na ye ezali. Oyo nyonso eza na problème, benga ngai na koaider yo. Nzambe apermettre olanda ngai lelo, eza po ete olongwa na libunga, okota na makomi ya Nzambe ndenge ezoloba. En tout cas, merci papa. Tokomi na suka ya émission na biso. Nayebi te soki oza na mwa liloba ya koloba et puis oclôturer émission oyo. Oui, mpo na mokolo ya lelo, nalingi nasambela mpo na mama nyonso aconnecté na biso na mateya oyo. Amen. Oyo amoni ke toteyi malamu ndenge Molimo Nzambe akambi biso, akokoencourager biso na bakokoma na ye. Oyo mpe amoni ke tobetisi libaku, alimbisa biso, me mokolo ezali akokanisa biso. Amen. Oza na baproblème, oza na nyonso ezocompliquer yo, benga biso, tozali wana mpo na yo. Lolenge omoni esalameli bato wana, ekosalamela mpe yo. Nalingi nasambela mpo na yo mama ozobela, nasambela mpo na papa makambo ezosimba te. Simba télévision na yo, simba telefone na yo, olandi nga na internet, na ekila télévision, simba nyonso oyo okoki kosimba bisika olandeli nga, na bureau na yo, na salon na yo, na chambre na yo, olamuki na ngai na nyonso, simba na prier mpo na yo. Partout olandi nga, na mboka nini olandi nga, soki mpe na butu na bino ya kuna, soki mpe na ntongo na bino, soki na heure nini, yo connecté ka na ngai na prier mpo na yo. Nzambe nalola, na nkombo na Yesu Masiya, na merci mpo ete Nkolo osimbaki motema ya mama mpe papa alanda ebandeli mpe na suka. Pambola motu nyonso tu oyo alandaki biso na ebandeli mpe na suka. Oyo acomprendre, pesa esu makoki ya kocomprendre lisusu. Oyo acomprendre te, Molimo Santu, kende koconvaincre ntina pongi acomprendre ke otindi nga mpo bakangolama. Nabikisi libota nyonso elandi biso kobanda ebandeli mpe na suka. Oyo aza na maladi, aza na baproblème, abika bikamwa au nom puissant de Jésus Christ de Nazareth. Pambola mama wana, fongole na badifficulté nyonso aza na yango, abika bikamwa na nkombo na Yesu Kristo de Nazareth. Amen. Amen. Napesi mbote na mwasi na ngai Elize Ngazele, mama ya bana na nga. Christian Ndongi, merci mpona komona bacameraman Diego Miloto nde ndeko na biso oyo tozali ensemble elongo na mama Sara. Merci mpona koyamba biso na plateau na bino ya Sara Tola TV. Pole Mukendi. Pole Mukendi, merci mpona koyamba nga mpe awa. Ndeko na biso ya kamera nani? Gucci Sinda. Gucci Sinda. Donc sakana nango ezala mpena bien. Merci, merci mpena ndenge ozokontinue koyamba biso. Merci papa. Bato no bakozala jamais déçus, bakocomprendre ke baye mpona bazwa lipamboli. Merci papa. Nayebi te, docteur Patrick, un mot, oza na eloko ya koloba? Oui, communiqué eza kaka boye: veillée na biso en direct en ligne eza mpona date ya 26 oyo, samedi oyo, le 26 juin 2021. Toza na veillée awa en direct na Saratola TV. Bato nyonso boza na Afrique du Sud, na Poto, Canada, États-Unis, bozala connecté, branché. Tokosambela na bino, le prophète akoprophétise du tic au tac. Ekozala culte monene en direct, en live. Et communiqué na biso local ezali boye: tozosala tournée na biso évangélique, apostolico prophético na Ntangu, na Funa, na Moamba, bisika nyonso nde tokozala na trois sites. Soki tobaluki Kisasa mobimba, site ya liboso ekozala na Gemena numéro 15, na commune ya Kasavubu, na église Armée Céleste, oyo visionnaire représentant légal ezali prophète Papier Kila, le vase de l'Éternel. Nde deuxième site ekosalama na Stade de Martyr, tokocommuniquer bino date. Mpe troisième site ekosalama na Zénith de Paris. Hey, déjà Nzambe. Bana Poto bosepela, parce que tokokita kuna, bokomona docteur Patrick Béni du Ciel na prophète Papier Kila, Christian Ndonga akozanga te. Napesi mbote na mama Ani Kavira ozolanda biso, na moninga na ngai Ive Masudi Mardoche, mpe mwasi na ye, na mama Divine Kamenga. Nzambe apambola yo, nabengako soloda mampinga. Nayebisi. Na kati na mosala oyo. Merci beaucoup, docteur. Malgré otienga libanda masolo, me naozongisa bale wana kaka pa. Te, na Zénith de Paris fozala te. Zénith, ah te, mosakoli maloba mboka wa yo, mpo Zénith mena batienga deya na coin ya mire. Te, yo kutu bakotya na coin te, mpo ke yo nde moto ozolamba biloko yango. Vraiment. Eza makambo tosololaki yango. Soki ezalaki makambo ba Covid oyo te, mais déjà. Topumbwaki, mais déjà eza déjà na makambo nde tozoprépare. Napesi kaka communiqué ke na bato tu babongama le 26 juin. O ngai natambola partout, basambela mpo na ngai, ezwaka te. Meka mokolo wana ya le 26 juin, samedi, tosa oyo tokoyebisa yo, okomona. En tout cas, bopartage communiqué oyo ke le 26 juin oyo, à partir ya 22 heures, 60 heures, wapi? Na Sara Tola TV. Bokolanda ngai, prophète Papekela, téléphone ouvert. Obengi, ozwi makambo na yo. Obengi sur place, moto atambolaka te, abiki kaka wana sur place. Etango kobenga mpona baventure te. Et puis motu tout azala na molangi ne ya jus ya rouge. Asomba déjà. Misombela jus ya rouge na mboka nyonso. Kolanda nga, nga na kotinda kaka liloba, mpo Bible elobi prophète Elisa atiaki kaka liloba, mai echangeaki forme. Nakotinda liloba kaka, okomona yo moko makambo. En tout cas, merci Le beaucoup. 26 juin oyo, à partir déjà 22 heures, connectaka déjà. Okendaka mosala partout, zela ngai po nyonso etungisa yo, banda kopesa yango déjà oreba, oyebisa yango ke samedi okoyoka makambo ekosalamela. Suka. En tout cas, merci beaucoup, mosakoli. Tokomi na suka émission na biso. Nabetisi ete lisusu, c'est samedi le 26 juin. Tozala wana, tozala connecté, tozala, telefone ekozala ouvert. Mosakoli apesi biso grâce, biso nyonso tu tozwa ngolu ya kobenga mpe kosola. To ozobunda na ligne eza saturé, yo mpe bundana kaka, porte alola tokoweyela yango ndenge wana. So benga na normal, benga, Benga. De numéro, babenga na WhatsApp, benga na normal, okoti, tozozwa yo, nyonso ezoleka kitoko. Ate ozobela na prière ya mpo nde na bonani kaka na préparation ba prière. Amen. Mpo déjà kozala ntango nango ya samedi awa na kokoma rouge, elobi na te koke leader na bango aza kochange bino mpe bokocomprendre jour wana na kokoya na couleur mosusu. Mais oui, Moïse abandaki kose transformer ntango azokita na ngomba. Amen, amen. En tout cas, merci beaucoup. Biso tozalaka na Bible kaka, tobimaka te. Ok, merci beaucoup, c'est l'ambiance. Bon dimanche na bino nyonso tu bolandi biso na bandako. Journée elamu na bino, Nzambe azala na bino. Rendez-vous à ne pas manquer, tokutani ce samedi na veillée de prière. Au revoir. Oyo babengi yango veillée ndima obi. Obika. Protocole zala mpe azomona kotebele, azobika maboko likolo lekabuki na yo, loba: Yesu, naza na posa na yo. Loba: Yesu, pikola kindoki na nzoto na nga. Nalingi zwa, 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 zwa. Touch, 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 touch. Ndenge papa kovérifier ye. Tovérifier. Tovérifier, atelemi, abwaki na lobi. Yoka, yo ozoyeba makambo eza na nzoto, mafuta wana eza na puissance. Mwasi wana lelo soki ozwi, kolapa yo eleki na bokoko bomelaka, mpo nazoyoka eza na puissance ya Saint Esprit. Ozela na osilisa siko bango na okotelo mama omiretrouve, okomi awa, moto amemi, oyebi papa, loba. Towuti kuna, asali, atelemi, abimisi mpe mai. Wana benga yango. Na ye ya ndako alobi mbongo aliaka ya pamba te, lelo akomona yango. Lisusu wapi? Wapi lisusu? Oui. Bana sentir vraiment ndenge nazalaka. Olobi? Na sentir vraiment ndenge nazalaka. Osentir ndenge ezongi. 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 Yoka. Makambo yango nde ezopanza mabala. Omona oka boye. Yela mobali na yo wana sukaka kaka na moko aze puissant. Naza biso verite. Oyo alobaka. Yo nini? Olobi? Biloko ebonoliaka na esika. Biloko yango na esika. Secrétaire azoyebisaka azoloba na nga oyo doze bana mike baza na sale. Biloko bato bazozwa na bika oyo profeti doze bana mike baza na sala na doze na doze. Papa minoko yaka alobi ekelaka nde esali nini? Yoka, eloko nyonso batia yo, nazosatire yango na 15 minutes ezolinga. Nalobi zwa yango, nalobi zwa yango, nalobi zwa yango, nalobi zwa, nalobi zwa. Lelo ekoyinda lelo. Loba mama, oyoki mokongo ndenge nini? Mpona bakisa mosusu nabakisa mosusu yoyi. Ngata nayaki na yoka un peu faible. Obandi koyoka un peu faible. Maintenant. Maintenant ozwi makasi. Oyo. Navandaki so navandisi naumeli na ovanda po natia mokongo boye minute oyo nasentir ke makasi ekoti. Ezali ngambo elongo, ezali ngambo elongo. Sarah Tola décroche. Sarah Tola décroche. Décroche Sarah. Décroche Sarah.